Possibilité obengisa mwana na nga na Poto te, na okende Afrique te. Je vais me battre jusqu'à la fin et je le fais. Mais il était toute seule, tellement azalaki complice na nga, azalaki camarade na nga. Il était là avec moi au téléphone, je lui gérais au téléphone. Il y avait le haut et le bas, mais il a obéi, il était déterminé. Azalaki complice na nga, abanda oyokela nga mawa makasi, alingaki nga makasi. Nayebisi ne Basile: soki lelo okokobota, osala nyonso olingi, oza déjà na badiplôme no, mais koma na destination, okoma libre. Parce que moi, lelo, ata soki nakei na nga, j'ai vécu, j'ai eu le temps de vivre, mais yo oza na plein projet, oza na plein avenir devant yo. Donc soki nga place oyo na glissaki, nakokaki kokóma te, toi tu le mérites pas. Bino bana na nga, en tout cas, s'il s'agit nateka bitabe ou bien nateka banane, nakomisa bana na nga na niveau oyo nga nalingeli bakoma, s'il s'agit de le faire, je vais le faire. Merci beaucoup, ma sœur Pati. Donc c'était ça. Nabundi lokwa mama nyonso na mboka oyo. Je me rappelle encore, nazali na problème ya mwana mwasi moko boye aya na Poto, afinga ngai, ayebisi mwana aza kuluna na Kinshasa, luka nano obengisa mwana na Poto. Après 5 mois, Nzambe apesi nga visa, mwana na ngai. C'était ça. Ntango nyonso na banda yofanda awa, nasomba asomba babiloko na ngai, nagardaka na ndako, nagardaka, nasala bacarton. Tapotez s'il vous plaît pour sécuriser le live. Nasala bacarton ya biloko destination na nga. Biloko wana nasombango pendant 3 ans, nasombaka, natiaka, nasombaka, natiaka. C'était ça. Ntango nyonso na banda yofanda awa, nasomba asomba babiloko na ngai, nagardaka na ndako, nagardaka, nasala bacarton. Tapotez s'il vous plaît pour sécuriser le live. Nasala bacarton ya biloko destination na nga. Biloko wana nasombango pendant 3 ans, nasombaka, natiaka, nasombaka, natiaka. Un jour, soki mwana na ngai aye, nakokita na Afrique, naketeka biloko na nga. C'était ça. Mon fils, quand il est arrivé, parce que na réalité ya Poto, bafrère, bacousin baza, mais responsabilité ya ndeko na ye na condition azala nango, je peux pas donner à n'importe qui. Nakokopesa motu te aya ofandela nga na mwana, donc moyen te. Mais soki ndenge yani aza déjà na 20 ans, donc akoki koremplace nga na badémarche administratif, na barendez-vous ya hôpital na leki na ye ya mwasi. Et puis moto akokaki kosupporte caprice ya ndeko na ye ya mwasi lokola ye moko aza te. C'était ça. On était à trois. Nzambe asungi nga, mwana na ngai Basile akomi. Séparation ya nga na Basile, tose sépara na âge ya 7 ans. Papa na ye azwi ye parce que il était moitié congolais, moitié ougandais. Papa ne azalaki na moyen de vivre, azalaki général na mboka na bango. Et na moment azwaki nga Basile na âge ya 7 ans, j'avais pas cette possibilité wana ya koassumer kobokola ye. Namonaki ke assurance na ye ezaki akende pa papa na ye, mpo aza na moyen de vivre koleka nga, aotia mwana na ye na condition nyonso ya vie. Et puis azalaki unique fils na ye. C'était ça. Atindi mwana ne na Londres. Mwana asala 3 ans na Londres, esimbi te. Mwana ne aza mosika, azomake, azongisa ye na Congo, azongisa ye na Uganda. Donc mwana ne ya mobali azalaki misu na ye. Merci, maître Blacos, merci, merci beaucoup. C'était ça. Mwana ye koya, sauf que ntango wana yo récupéré mwana, papa ne azalaki d'accord te, azalaki na mposa kosese. Ezalaki lokwa mwana moko towela ye, papa alingi azala na ye, nga mpe na sikoyo. Ntango mwana ye moko akomi adulte, il s'est décidé: non, je vais partir chez ma mère. Nde nasalaki badémarche, mwana ye koya. Bato bazoloba na distance, tokokotinda bana te. Moto abatelaka bana eza Nzambe. Na mutu autorisaka pema ya moto ekende. Bandeko na nga, ça m'a pris de temps mpo na accepte yango. Na banda yo croire te, na banda yo ndima yango te. Boyeba yango lelo, Satana, ndoki o nani, azalaka na possibilité ya komaltraite yo, afatigue yo jusqu'au bout, mais azala na pouvoir alongola pema no te. Moto apesaka pema ezaka Nzambe, na moto abotolaka yango ezaka Nzambe. Biso nyonso ndenge toza awa, motu na moto aza na parking na ye, place ya kotelema. Toza na kati ya bus, motu na moto aza na rang na ye. Bo bakufaki na mai, eza hasard te. Eza na bato mosusu mpe basi bakweye na kati ya avion, bato tu bakufi, mais atikali ka ye moko abiki, atikali mpe vivant. Eza na bato mosusu mpe accident moko boye esali tono, atikali ye moko, le reste tout bakufi. Ça veut dire que lelo biso bahumain totalaka côté ya kovivre, mais on marche sans savoir que ya koreconnaître que kufa ezalaka devant biso. Ntango kufa ebetaki porte epa na nga, nde na comprena lelo que tout ce que je fais, un jour je vais partir. Je suis pas éternel dans ce monde. Ouais, eza na bato ebele baacceptaka kufa te, mais mindele baacceptaka kufa. Mindele bayebi na bango kufa et puis babanga yango te, sauf biso, tellement religion, pratique ya religion ekotela biso na motu, tokóma osentir kaka ke koyeba Nzambe na kati na biso, kosalela Nzambe, kotambola na kati ya bonzambe, un jour todisparaître. Donc tomata lola mbala moko, bomati likolo. Nzoka nde mpo okende kokóma place oyo osouhaitaka kokóma na paradis, olekaka par kufa. Ça veut dire ke kufa ngo eza kaka te ke nalali, nakufi. Il y a plusieurs façons ya kokufelela. Ndeko na nga mwasi, place oza, yokanga message oyo nalobelo. Il y a plusieurs façons ya kokufelela. Eza na kokufa mosusu olali noka bokufi, ezalaki destin na yo. Na banda yo oluka koaccepter te ke mwana na ngai efali akufa. C'était pas le moment, il était jeune, atiki ata zemi moko te. Nakoma regretter pourquoi napekisaki ye abota na age na ye. Et pourtant nga nabotaki ye avant l'âge, je pouvais aussi abota. Nga naboti ye na 18 ans, mais c'était ça en fait, c'est le destin. Mpo na ndima kufa ezala ye mpasi. Lelo ndenge totambolaka, il faut boyeba ngo ke kufa ezala na bonheur nzela moko. Bato baza na kati ya malheur, bo baza na kati ya souffrance, boyeba ngo souffrance na bonheur batambolaka nzela moko. C'est à toi de guider ta vie, ou bien de courir derrière le bonheur, ou bien de te laisser malheur ya okutana na yo, ou bien pauvreté ya okutana na yo. Pauvreté na richesse batambolaka nzela moko. Soki ozwi, yeba ke kozanga azaka pene na yo, azokodeka pene na yo. Soki otikeli ye ka espace, ba akoti na kati na yo. Yango bomona motu mosusu e amataki, lobi abamai na se ba, parce que kozanga aza neka pene na ye, souffrance aza neka pene na ye, galère aza neka pene na ye. Baza deux personnes oyo batambola nzela moko. Ça veut dire que la vie et la mort batambolaka, baza bato batambolaka nzela moko. Lelo oza na vie, faut s'attendre mpe okoki na maboko ya kufa. Okei alors kufa na journée ya lelo, biso tolukaka lisusu toaccepte yango te, toasimaka te, et puis toréfléchissaka te, tovivaka lisusu te par rapport ke lobi je ferai plus partie de ce monde. Nous, on regarde seulement que ce que je suis aujourd'hui, I am strong. Demain, je vais me réveiller, je vais m'habiller, je vais aller quelque part, je vais chiller, ou je vais réaliser tout ce que je vais réaliser dans ma vie. Mais par contre, tu oublies de réfléchir qu'il y a la mort devant moi. Un jour, je partirai. Je ne vais pas rester éternellement dans ce monde. Ndeko na nga mwasi, nayebi ke ya facile te. Nga wana natelemi liboso na yo, j'ai vécu ça toute seule. Nabokoli bana na nga moko et je le fais venir toute seule. Il était mon meilleur ami, mais kufa ekaboli biso. Nasatandaki ke abela ta quelque part, nakende na hôpital ntina nalembi, akei. Histoire ya Basile na ya Gisele, na malade ya Gisele, na bacirconstance oyo nga naleka na Gisele na hôpital, par-ci par-là, baopération, bakende boye, ezonga boye. Gisele, elle a vécu neuf opérations sur son corps. Gisele azalaki mwana oyo ke bolalaka bino na hôpital, bozelaka bon, lelo akufa, lobi akufa, mpe mane ekende mokolo nini, mais il est là. Basile atikala obela lokwa Gisele ata mokolo moko te, je me rappelle pas, lokwa bamalade ya bana normal. Mais Gisèle, elle a passé sa vie. Gisèle aza mwana moko atobeti ye 20 tonga la fois. Abangaka tonga te, abangaka perfusion te, abangaka opération te, parce qu'elle a vécu ça. Nzoto ya mwana aire moko, soki asali renvoi, oyoka solo akisi ebimi na monoko. C'est ça qu'elle a vécu toute sa vie. Gisèle azalaki matoi ebimaka tofina, miso ezalaki macho malengi 6 heures. Na bando expliquer bino, matoi baopéré, miso baopéré, mokongo colonne baopéré, bagenou baopéré, bacheville baopéré. Partie nini ya Gisèle Mbeli eleki te? Neuf opération. Azalaki na position oke alalaka te, atelemaka te, il faut balola ye, il faut sala boye, il faut pangusa ye, amisumbelaka, il faut leisa ye. Mais regarde là, elle est là toujours. Ça veut dire que c'est mokolo ne ezalaki oyo biso tobulele na motu te. Bandeko na nga, bosi bobelisa mwana ti okomi na suka, okomona oyo banzambe asouffri mingi, zwa molimo na ye apema. Ça vous a déjà arrivé? Mais moi, dans ma famille, ça nous a arrivé. Omona oyokeli na mwana mawa, bato baketonga, atiaka lisusu un te, aninganaka lisusu te, il est là sans force. Mwana akomi baneutralize nzoto mobimba, mais monoko ezoloba. Petit à petit, petit à petit, petit à petit. Nalobela Nzambe, soki obomi ye te, ça veut dire ke oza na histoire moko na kati ya vie na ye. Ça veut dire que moi, je lâche pas l'affaire. Je vais accompagner l'histoire annoncée jusqu'à la fin pour témoigner ça un jour. Je dois témoigner un jour la vie de Gisela. Et témoignage na nga, na besoin nakota na église te. Na besoin un jour nazwa temps ya kokoma livre ya histoire ya vie na nga, ce que j'ai vécu dans ma vie pour devenir ce que je suis aujourd'hui. Et puis namona devant nga, c'est pas encore fini, je continue ma route. Chemin na nga, nayebi ke ya na montagne, eza na bamabaku, naomata escalier ntina okoma au bout. Aussi longtemps azwi nga nanu pema te, je lâche pas l'affaire, je suis là debout. Ça veut dire que Gisèle, tout le monde oyo babengaka epai ya biso Baswahili, akufa lobi, akufa lelo, akufa lobi, akufa lelo, akufa lobi, mais akufi te, aza vivante. Mais moto oyo nasatandaki te ke un jour na banda otia elike na nga, nayebisi nanga mwa mobali moko. Il y a des gens, il y a des proches, il y a des relations qui me proposaient non, bota. Nayebisi naza na deux sexes, c'est bon. Nana likonzi ya famille qui est Basile, qui va s'occuper de nous un jour. Mwana nga banda olobela nga ya moswahili ya lopele, olingi obota te, nga mpenza naza chef coutumier ya famille na yo. Soki nakomi na Poto, na okóma musulman mpo nabala 4 basi, nabotisa bango bana ebele. Ndenge olingaka kokumba, na osombela omini biso bando otambola na bakoko no, nake sombela lupango moko na Madagascar, na île. Ndenge olingaka moitié ni olingaka plage, ofanda kuna, obokola bakoko na. C'était ça en tant ingénieur na, parce qu'il était très intelligent. Il a eu azwa bac na ye déjà na Uganda na âge ya 17 ans. Akomi na mboko, moto abandi démarche na ye, regroupement familial. Azalaki déjà na mokanda na nga ya statut na nga ya demandeur d'asile. Donc mwana na ngai ye moko moto asala démarche neti azwa récépissé. Il s'est inscrit mbala moko na université. Ndenge azali na avantage ya anglais na monoko na français oyo ayekolaki déjà na Kinshasa, aleki mpona koévaluer nani diplôme na ye et on l'a validé. Nakundi ye, 3 jours après nazwi courrier ya université, accepté ye pour être ingénieur. Donc ingénieur nanga akota na sa mabele na âge ya 20 ans. Ça veut dire que ma sœur, Nzambe apesa makasi place oza. Conseil nanga, ata napeseli yo témoignage nanga ntina suka, oza inconsolable na minute, ata pasteur, ata Nzambe abengi yo: "Allo, eza ngai, ezala calme." Opose baquestion. Moi, je pose les gens. Mosali ya Nzambe soki abengi ngai, na tuni, nayebisi na mosumuki. Nzambe ayebi motema na nga. À part bana na nga, na baorphelin na baorpheline oyo nabokolaka, oyo natangisaka bango, nga na Joseph ya famille na nga. Nabimi nulle part, nana engulupa bato nsima na nga. Donc yo omoni place mosusu oke otouche te, nga na yobo te. Okende omeka motema na nga mpo ani na époque ya bayobo oyo omekaka bango, nga nazalaka Nzambe. Soki pasteur abenga na biso, Nzambe na bino wana alobelaki bino teke mwana na nga okufa. Nzambe na bino na répondre, Nzambe na bino ameki nga mpo ani bobetela nga masolo, oke komeka nga nasali eni. Na époque ya Jésus, j'étais là? J'étais pas là. Nana nga ka descendante, qu'est-ce que je fais pour mériter ça? En fait, Basile ayaki na Poto, il jouait à beaucoup de rôles. Azalaki nanu chef na nga, mwana na nga azalaki coach na nga, mwana na nga azalaki meilleur conseiller na nga, mwana na nga. Je vous dis, j'ai discuté de tout et de rien, de tout et de rien. Ça veut dire que na moment na banda vivre, nazalaki na Basile, c'est lui que je vivais l'histoire d'amour avec lui. S'il y a quelque chose qui ne va pas, il appelait mon fils: "Parle avec ta mère", parce que mon fils, il était l'unique personne oyo bandaki convaincre esprit na nga. Mwana nga akota na kati ya vie na nga na bato mosusu. Omoni bandeko mosusu na kati ya famille oyo ezalaka bolobisanaka. Soki nga naza champion otia motu bouton, moi j'ai l'habitude, si tu blagues, tu déconnes, bajeu ezalaka ata na kati ya famille, non, supprimer existence, non, parce que je suis déterminé. Naza bongo, nalingaka avec motema, mais soki nalobi na longolo, nasalaka moyo, la vie continue. Je suis comme ça. Et mon fils, quand il est arrivé, il a pris conscience na vie na nga, aluka aréconcilie nga na bato tout. Donc bato nga nasolana na bango na famille te, wana ye asolana na bango. Mwana na nga, il faisait partie ya abengi nga, abeti nga matolo ya moswahili: "Il faut nakende piscine, oh, il faut nakende nani moko boye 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 na boye, copine na ngai ya mwana pasteur, il faut tokende nga na ye na restaurant." Azobetanga matolo, natindeli ye mbongo. Nzoka nde azwi mbongo wana, atindi yango na province mpo ndeko na nga moko abengi, aza gravement malade. Soki abosani, après 3 jours alingi akotisa lisusu matolo. Nayebisi petit nanga: obetanga matolo boye ndeni? Yo utaki ozwa. Afungoli nga mama wa ya moswahili, ndeko no wana moto abengaki nga te. Elle avait ça, il avait ça, il avait ça. Je me suis retrouvé, motema nga nazali nango, j'ai partagé ça avec mes enfants. Ça veut dire, même Gisèle, la dernière fois na banda osola na oloba makambo ya bracelet, alobeli ngai, ayebisi: moi, je suis générique, j'ai appris ça chez toi. Je suis généré, j'ai appris ça chez toi. Moi, j'ai appris toujours mes enfants: mama nyonso ya mokili ya mama na yo, papa nyonso ya mokili aza papa na yo, yaya nyonso ya mokili aza yaya na yo. Alors moto akoyede yo na vie, oyebi ye te. Lelo nga na témoignage mpo nabima, mpo nazala, mpo na continuer komaintenir place nga naza, ça vient pas de ma famille, ebimi epa bato ya balabala, bainconnus. Alors bolukaka bozala bien. Kolona, kopesa, kokaba, koaider, eza kolona. Bolamu bakutana nango na courbure, bolamu bakutana nango na nzela. C'est ça que mes enfants vivent dans. Lelo nazala assuré na motu nanga: si je fais plus partie de cette monde, Gisela, elle va pas jamais galérer. Il y aura des belles personnes qui vont s'occuper de ma fille correctement, comme moi j'ai l'habitude de le faire. Ça veut dire que ma sœur, là où tu es, c'était le jour de notre fille. Nzambe atraça mutu na mutu destin na biso. Mutu na mutu aza na place ya kotelemela. Ya yo ekomamaki kaka ezalaki yo oza mosika na mwana na biso, et puis akende kose retrouver place azalaki. Parce que soki Nzambe abandaki olala façon biso nyonso tosambeli awa, j'étais avec ma grande sœur Yafeza, je pleurais comme ça au téléphone. J'avais déjà ma mère, maman Rachel, elle était là au téléphone avec moi. J'ai dit: maman, je me retrouve dans cette histoire. C'était comme ça les jours qu'on m'a appelé que Basile, elle a quitté la maison. J'ai appelé les gens pour dire que appelle la police pour aller chercher mon bakende koboma ye, babwaka nzoto ne na mai. Ezalaki azodéclarer: je vais sortir d'ici, donnez-moi ma sœur, je vais partir avec elle. Bato baboyi. Ayebisi na obima a te, bopesanga ndeko nanga basi, tokende na ye. Soki abimaki na Gisele wana, ekomi trop tard parce qu'il est parti. Soki abimaki na Gisele, je crois mon fils, il allait être là toujours. Donc okende nekufa wana ezalaki déterminé. Nakende, naleki nanga mwasi, nabima, nakende. Qu'est-ce qui est arrivé? Je vais vous expliquer, nakota na badétail, parce que là nalandi bandeko nanga, botapote s'il vous plaît. Là nalandi version moko, balobi na ndenge ya leta ya kuna. Ndeko nanga mwasi, yoka parti oyo bien, na expliquer yo je ya gouvernement bamboka oyo ya biso, poso moyindo, ndenge nini bakundaka makambo na biso. Nayoki place moko bayebisi nzoto na ye eza déjà eza décomposé. C'est ça qui est arrivé à moi. Pour te dire, ma sœur, bino bato botala biso, boyeba yango lelo. Bomoni makambo na biso nyonso tomema yango na leta, c'est bien bon, mais makambo ya territoire ya disparition ya nzoto ya mutu, boyeba déjà un culpabilité. Soki mutu wana abungi na mboka oyo eza ya ye te, aza déjà na singa na kingo. Il y a des droits, eza na droit ya sol disparition, peu importe ata baassassiner, ata babomi ye, droit ya sol na bango, place babomeleli pays étranger, ça va le coûter. Alors bazala na système moko ya koya kodistraire yango, parce que bayebi ke biso tozala fort na démarche te, parce que bayebi ke biso toabandonnaka histoire mbango. Ce qui est arrivé à moi, nzoto ya mwana nanga, mwana nanga abimi. Tapote s'il vous plaît, mes amours. Nzoto ya mwana nanga, mwana nanga balokota ye le 17. La fête, c'était ezalaki le 16 juillet. Le 17, mwasi moko aoleka na scène na 19e arrondissement, amoni nzoto ya mwana nga. Histoire ezoflatter likolo ya mai. Abengi la police. Nga ndeko na bino, natelemi devant bino ti lelo. Dossier ya mwana ngai yango na se permettre te. Nalobi bato babimaka, bapesa version ya kufa mwana na nga, bayedanga, parce que leta ya mboko mpo métropole moto elandela makambo wana. Na banda olandela makambo ya leta ya awa, ekei nanga zigzag ntina ndenge avocat nanga ntina makambo na métropole. Et pour votre information, naza na projet ya kodéterrer corps ya Basile. Il faut babandela autopsie, parce que autopsie esalemi ezalaki ya leta ya awa. Donc autopsie ya autorisation ya avocat na nga na métropole, il faut basala lisusu corps wana autopsie. Ça veut dire que mundele ya mboka alokota corps ya mwana na nga le 17. Entre vous et moi, corps oyo ke moto alimu le 16 na 0 heure, 23 heures 0 heure, akei. Lobi, le lendemain, balokoti corps na mai le 17 na 23 heures. Vous croyez vraiment que corps wana eza décomposé? C'est ça qui est arrivé. Bazwi corps ya mwana yango, bakende ofandisa yango na quai Dérapé. Il y a des gens oyo bayebi quai Dérapé awa. Tapotez, s'il vous plaît, mes amours. Bakende ofandisa corps na mwana yango na quai Dérapé. Na quai Dérapé, nga nakomi awa le 19, na bandi otambola, la police ebengana nga. Ça veut dire qu'il savait. Boyebake nyonso ezala ta mbwa, soki abungi na mboka oyo, batiaka alerte, batiaka alerte ke baza na recherche ya mbwa na commune tel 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 tel. Ça veut dire que ntango wana akendaki na la police, même bato ya feti wana bakendeki na la police déjà, ou balobi baluki na morgue, bamoni ete na urgence, bamoni ete na garde à vue, bamoni ete, mpo ya trois places oyo soki moto adisparaître, il faut baluka. Nakoma okende, mbila abengana na ngai, ya obengana ya te témoin. Mbila abengana na ngai, mwana aza adulte, mwana aza jeune garçon, il vient d'arriver. Mbila koma na po alobela nga: "Ton fils, il vient d'arriver, peut-être vie à Europe." Nayebisi ne non, vie à Europe te, parce qu'il a déjà vécu à Londres pendant 3 ans, donc aza na complexe ya Europe te. Mon fils, il peut jamais afanda place moko. Non, aza quelque part epa copine. Nayebisi, nayebi bacopine na ye. Copine nga nasololaka na ye na telefone. Donc na telefone ya mwana na nga, trace eza te. Mbila bandi obinisa nga. Botala niveau. Merci beaucoup, mon amour, merci. Mbila bandi obinisa nga na mboka: kende ezonga, kende ezonga, kende ezonga. Tapote, s'il vous plaît, mes amours. Kende ezonga, kende ezonga, kende ezonga, kende ezonga. Mais il savait déjà ke bazalaki na corps ya mwana nga le 16. Le 17 bazwaki corps ya mwana nga, et le 17 bazwaki corps ya mwana nga parce que on a crié. Nde toye koyeba version wana. Le 17 bazwaki corps ya mwana nga. Corps ya mwana nga ezalaki wapi mpo ekoma décomposé? C'est décomposé na ndenge toza na poto. Soki ezalaka na Congo, nde tokoki koaccepte peut-être morgue eza te, ou bien négligence, ou bien freyon ezalaki te, ou bien courant ezalaki te. Mais en Europe, corps ya mwana na nga bazwi, donc mai yango place akotaki na kati ya mercure, ekendeki kofondre ye mpo ekoma décomposé. C'est comme ça ntina ndenge nazobaluka baluka, nakende koto, nazonga. Bon, mundele alembisi nga nzoto, nakomi na mpo nafanda. Balobeli nga nafanda na ozela mwana na nga oya le 9. Toza juin, juillet, tozalaki juillet, le 9 août. Merci, mon amour. Le 9 août, mbila ye sonne na porte nanga. Motema kimama. Ntango nafungola porte, nabebi bango: "Boyolobelanga place boretrouve kaka mwana na nga." Mbila monanga liboma. "Comment ça?" Nabi: "Oui, mwana na nga aza lisusu na mokili te." Balobeli nga corps ya mwana na nga eza na quai Dérapé. Je vous jure, bandeko na nga, natikala olela mwana na nga te. Nazwi conscience ya kobanda kolela mwana na nga ntango akoti na se ya mabele. Je voyais ça comme c'était des ezalaki histoire, ezalaki film. Nakende, bapesa nga autorisation, nakende tala corps ya mwana na nga. Balobi corps eza décomposé, na reconnaître mwana na nga te. Nayebisi, naza moboti, ata bakati ye moke moke, eteni eteni, nosimba manzaka oyo, nayeba oyo Basile. C'est comme ça je suis allé. La police epesi biso autorisation, toke kuna, babimisa corps ya mwana na nga. Ma sœur, corps ya mwana na yo na Canada, to wana malili na minute ebandaki déjà. Ça veut dire que soki azali na kati ya mai, mai wana eza na température normale et eza décomposé te. Jamais. Il veut jouer ce qu'ils ont joué à moi. Ouvre bien les yeux, ne laisse pas ekende bongo. C'est comme ça basali autopsie. Comment fait-il moto akufi na mai? Moto akufi na mai, estomac eza na mai te, libumuni aza na mai te. Ti lelo, na zone mwana na nga azalaki na feti, ti place bakende kokuta corps na ye. Ça veut dire que na coin nyonso ya France, tout le monde le sait, il y a des caméras. Oui, même pas Alexandre na biso azalaki, il y a des caméras. Ils vont jamais t'avouer ça parce que le gouvernement connaît. Oui, ti lelo nasengaka image wana. Avocat na nga atelemela bango ka image, ça doit sortir, parce que ezalaki zone ya Saint Denis. Bomoni balabala oyo, côté restaurant ya ndeko na biso mwasi Tutu Lambo ezalaka, c'était là où mon fils abimi. Balabala wana eza balabala ya shosho, et puis eza na bacaméra partout. Comment fait-il que image wana ti lelo emonanaka te? Il y a quelque chose. Bango bakanisaki liboso na baémotion, na ba kocraquer na banda oloba ngo. Même na famille nango balobaki: mwana kei déjà, yaya, okomiboma nzoto, tika, fanda na yo. C'est ça que les blancs bayebi, ke toza na morale moko trop facile, on peut laisser, on peut abandonner facilement. Mokolo mwana nga akokisa inani, baavocat bazalaki na ye. Nalamuki, nayebisi te, ngai fo nalandela makambo ntina suka. C'est comme ça j'ai commencé là. Nazwi avocat privé, ebandi sikoyo vraie enquête. Enquête oyo bomonaka vraiment na bafilm wana, c'est ça que je suis en train de vivre jusqu'aujourd'hui, le jour d'aujourd'hui. Naza na bacourrier ti lelo, na bacourrier oyo nga nazwa yango ya tribunal. Ça veut dire que je me suis pas fatiguée, je suis déterminée. Avec l'aide de métropole, na oyeba kufa mwana. Moto akufi, alimwaki le 20, alimwaki le 16, bazwi corps le 17, nzoto ekoma décomposé. Effectivement, ntango namona, na reconnaîtra mwana na nga awa na mandefu na ye. Abanda obima mwa mandefu moko ya bajeune garçon ya moke awa de place. Na reconnaîtra oyo ntango namoni corps: oui, ça c'est moi, parce que il est photocopie, kolongola eloko te. Eloko azangi kaka taille na nga, mobimba na nga ya mobali. Sikoyo j'ai reconnu que c'était mon fils. Ndeko na nga mwasi, nga akunda mwana na nga na kati ya sachet, natikala omona elongi ne te. Je suis allé avec mon grand frère ya les petits 100 ans, tokosombela mwana na nga bilamba. Nasombeli ye baveste, nasombeli ye biloko, nalatisa ye, alata yango, atakende nango mpo alinga ye bilamba. Jour oyo baotia mwana na kati ya cercueil, nabingai fo nazala fo bolatisa mwana na nga bilamba. Ntango bake kotia corps mpo biso tozwa yango, tokende okunda, nabeyi bango mpenza, ata bakangi cercueil na nga, na kopanza cercueil na namoni elongi ya mwana na nga. J'étais bien déterminé. Nazalaki na Twitter moko, natia yango na kati ya poche na nga: je vais voir mon fils. Na ye tokoti na kati ya salle, nakuti, bomoni, tala, il y a des sachets, des sachets. Eza na sachet moko bato bayebi, oyo bakufela bato déjà na mboko bayebi sachet wana, balingana nango bibembe wana. Sachet wana eza makasi moko, okozala na idée te. Bazwa mwana na nga, batia ye na kati ya sachet. Bilamba ngo nasombaki, batia yango likolo ya cercueil, batia yango na motu na ye. Namona corps ya mwana na nga te. Je pété les plats. Nabaye bango: botika nasola na mwana na nga, ebembe ya mwana na nga. Nabimisa bato tu na kati ya salle, natikala nga, Basile na Gisele. Nabi: on était venu ici na poto oyo, tozalaka, nga nazalaka na bino misato. Sikoyo ndenge nini okende namona elongi no te? Je parlais toute seule, j'avais ça froid dans moi. Nabimisa mbeli, mama, na banda kokata sachet wana, ata cadavre mwana na nga nasimba ngo, nasimba ata corps wana kaka ndenge eza décomposé. Nzambe ya likolo omonaka. Nasala 20 minutes ti bakomi otoke. Bato bakompagnanga bayebi, nasala 20 minutes ti bakomi otoke, bazoforce bakota na makasi. Nakangi porte, nakomona corps ya mwana na nga, corps ya mwana na nga. Nabanda kokata kata Twitter wana ekenda na kati ya nani, ya cercueil. Nakata, ekatana te, c'était dur. Bakangi yango dernière minute, nasimba ta ya kopola, nasimba yango na nzoto na nga, nasimba ta yango, namona te elongi yango ya kopola wana, mpo nga motu nabotaki ye, nga motu nafandaki na 9 mois. Mais mondele apeshanga ntina dernière minute, nasimba nzoto mwana. C'est ça, décomposé. Oyo baloba décomposé, ma sœur, ambassade bo baza na Canada, bozala déterminé. Mama, ntango mosusu nga na émotion ya ça, le savoir, naye kose rendre compte lelo, moto akokopesa autorisation bakunda corps wana eza yo. Ça veut dire que nga soki natelemelaka corps wana ntina suka, elingaki ebouge mpe te ti bafungolela nga namona cadavre wana, namona ndenge eza décomposé. Mais baboyaki ntina suka, tellement j'étais toute seule, il y avait pas le monde. Oyo lelo oza yo moko te. Moi, j'étais toute seule, toute seule, et puis j'avais pas cette connaissance wana. Nayebi nini bakundaka bato na poto te, nayebi ndenge nini elekaka na poto te. J'étais toute seule, ma sœur. Alors tu dois être déterminé. Corps ya mwana wana eza décomposé, il faut mona yango. Ata partie yango eza kopola ndenge nini, faut simba yango na nzoto na oyebaki eza nzoto mwana. Soki nga lelo procédure na nga ekomi na point ke il faut badéterrer corps ya mwana na nga, parce que dans moi-même j'ai des doutes soki nzoto ekendeki na se ya mabele eza ya mwana. Oui, je te parle d'une expérience oyo nao vivre nango, oyo nalamukana nango, natelemaka nango, navivaka nango vie na nga mobimba. Ça veut dire, quand tu te oniati makolo na yo, mama, kolela elamusela yo mwana yo te place oza. Alors tu dois te battre, oenterrer ye place âme na ye ayebaki mama na nga abundaki ti ayebi kufa mwana na nga. Mama na biso abundaki ti ayebi kokende na nga na mokili oyo. Tu dois pas te laisser, ma sœur. Mets-toi debout, kanga liputa na loketo. Kolela oza nango eza kolela éternellement, ça va jamais fini. Tu vois la celle qui est devant toi, je peux sourire, je peux manger, je peux m'habiller, je peux voyager, mais à un moment donné fusible wana esotaka na motu na nga, je me suis retrouvé en train de pleurer parce que eza éternel, etikali nga vie mobimba. Mais je vis dans ça, j'évolue dans ça et nakufa nango, parce que 9 mois asali, 2 mois te, 9 mois abimi, akoli, akomisi yo camarade, vous discutez de tout et de rien. On se rappelait combien de fois obetaki, on se rappelait même na jour oyo oyokaki douleur ntango oyo azoya na mokili. Tu as ça. Moi, j'ai toujours na se rappelé, nabosana mpasi ya kobota na hôpital ntango namoni ye akoli, akomi grand garçon. Mais ntango akoti na se ya mabele, il y a des moments nayokaka libumu na ngai etute kiki kiki. Premier zemi na nga, ndenge ebandaki kotutanisa nga, na obenga koko na biso: "Ekoko e yango, tala kimi kote oyo, tala vimbisi mokili, atie makolo kote oyo." Koko na biso moto aexpliquer nga, ye moto ye mutu eza boye, atomboli makolo, abalusi coude. Barappel ya mouvement nyonso mwana na nga bandi osalanga nanga na kati ya libumu, lelo nazalaka nango. Il y a des moments, je dors comme ça, je me réveille, je sens comme si mwana obouge nga na kati ya libumu. Oui, ça, c'est une douleur, séparation ya mama na mwana. Tu vas te rappeler de ça. On s'est rappelé même na voix na ye le premier jour qu'il est sorti dans ce monde. Premier jour oyo abimaki, agangaki nye, voix wana ebando yelo. Ma sœur, crois-moi, ebando yela yo. Il y a des moments nayebi kakendeke sport, azongaka 20, ezalaki 20 heures okoti na ndako na nga. En dehors, après 20 heures kofungola lisusu porte te. Soki ake sport, l'état, soki amoni ke komi déjà 20 heures 2 minutes, akomi obenga ya moswahili: "Naza déjà na se na nzela, nazoya." Ntango aofungola porte, bomoni eko wana ya ndenge ya ofungola, nayebi soki Gisele afungoli porte, nayebi ndenge nini afungolelaka Basile. Soki aya afungola, nayeba ndenge nini afungola eko wana. Ti lelo ezalaka nga na motu. Des fois matoi na ngai eyokaka présence ya mwana na ngai ofungola porte. Eza betisio ya kibomama. Yaya, pangusa pinzoli na yo, mata avi, ozala makasi, mela jus, mela miel. Soki oza na miel, miel epesa yo makasi, parce que miel eza na plusieurs vitamines na kati nango. Miel ekoki kokende protéger tension na yo, ekoki koprotéger estomac na yo. Ce que moi j'ai vécu, nazalaki kaka moke moke, nameli miel, nameli miel. Miel, bomona, soki omeli miel epesaka mposa ya mai makasi. Nameli miel, omoni nazwi mai, nameli, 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 na accompagner histoire. J'étais moi, mon grand frère, avec nazalaki na deux sœurs, Fatou na Bibiche, Fatou Lakate na Bibiche na les petits. On était que quatre personnes. Puis bango mpe baotravaille. Des fois okutani, ose retrouve yo moko na kati ya ndako. Nakundi mwana na nga na ndenge ya poto. Après 3 jours, j'étais toute seule avec Gisèle. Olela nani? Mboka mopaya, motu na moto aza na charge na ye. Ma sœur, nous tous, on est là tout de suite pour toi, mais à un moment donné, tu vas te retrouver seul, il y aura plus personne à côté de toi. Alors eza douleur moko, tu dois gérer ça dès le départ. Soki te, si tu veux vraiment, je sais que na proposer yango te, mais tu dois te battre pour ton existence dans ce monde. Soki ose battre te, ah non, ah non, ah non, ata pasteur otikela pasteur ateya yo na miniti oyo, mais ekota awa, ebimi awa, ekei. Bapele mosusu ebanda opi okanda ntango moto aosambelela yo, Nzambe aconsoler yo, yo ozomiyimayima na kati na yo. C'est ça. Ntango nayokaki disparition ya mwana na biso, nasengaki nyonso Nzambe, mais sauf étape oyo tokómi nango lelo ekomelo, parce que je sais que c'est pas facile. Kokende nanu ya Basile, absence nanu. Bomoni baparent baza na Poto, bana bango bazala na Congo, tosala semblant na réseaux sociaux. Il y a des moments, je sais pas, hein, edépendre na bolingo ya bamama. Il y a des moments oyo nazalaki, soki nakei restaurant, bainvite nga na olia, soki nakanisi kaka mwana na nga na minute ndenge na olia boye, est ce que ye alie déjà? Appétit ekatemi nga. Nalambi biloko boye mpo nga alingaka mpenza olamba, domaine na nga. Naolamba na ndako, nalambi, natie likolo ya table. Soki nakanisi ka e koli oyo nyonso nga na olia, est ce que ya Basile alie déjà? Appétit esili nga, nabundi wana. Bolingo ya mama na mwana, bandeko na nga, eza na eloko oyo bana baza connecté na biso bamama 10 000 fois koleka bapapa, parce que tokabwana na bango na mitiopo. Motolu oyo bozala nango na libumu na bino nde ezala séparation ya mama na mwana. Ça veut dire que dans ton ventre, abandaki olia na motolu wana, na mitiopo wana bokangamaki. Donc ntango bokabwanaka, eza ntango ye abimi, bakati ya yo ezongi, ya ye ekei na libumu na yo. Ezala mwana mobali, ezala mwana mwasi, mwana nyonso azala trop sensible na mama na ye. Tous les mamas du monde oyo boza na pouvoir na kati na bino ya kose communiquer na bana na bino ndenge boza wana. S'il y a quelque chose qui ne va pas dans la vie de ton enfant, toi, attaque une mère, tu as ce pouvoir là. Yango maloba ya bamama na biso boyokaka ye: mwana, soki mama akomi déjà kolakela ye mabe, bato nyonso baluka batelemela yango. Et puis mwana, il faut se rabaisser devant mama na yo, parce que bamama bazalaka banzambe ya bana na se. Et moi, j'ai vécu ça, disparition ya mwana nanga. J'ai senti ça, mon cœur, mon cœur avait raison. Mokolo mbila ofongola porte, je l'ai dit oui, boyo confirmele ngaki boretrouve moko corps ya mwana. Bazo expliquer nga moko moko, babengaka na téléphone: Non, vous avez l'empreinte digitale, vous avez l'empreinte de votre fils. Nayebi c'était mwana nanga azwaki visa na ambassade na bino na France. Autorisation ya visa na elekaki na ambassade na bino. Nga naza na empreinte na ye te. Ntango akendeki préfecture mpe atiaki empreinte na ye mpo bapesa ye récépissé, abandaki kozela déjà titre de séjour na ye. Alors bobenga ambassade na bino, ekomi yo bimisa nani babilamba na ye, banani. Nayebisi nani eloko moko te. Oke, empreinte digitale na ye oyo nakoki ose retrouver na passeport mpe na ndenge bakendeki. Ntango babengaki nga déjà bongo, nabengi ndeko na nga, bayebisi yo te, ntango mosusu baretrouvaki corps moko, ressemblance comme ça, comme ça. Nayebisi soki koretrouve corps, ça veut dire que ça fait longtemps, ou bien bauti oboma ye mikolo oyo. Nayebi te ti lelo soki histoire wana ezalaka babomaki ye, balokotaki corps yango ka le 17 yo, ko balokotaki corps le 17 yo, ko babomi ye, bazwi oyo nyonso bazali nango, obie soki mpe ndenge nini baye basabote. Baza na produit batiaka na nzoto ya motu mpo nzoto edécompose o, parce que nga oyo nga nayebi na motu na nga, ata natangi classe ebele te, corps jamais ekokokufa na mai. Lelo, à l'époque, biso toyebi ebembe, soki moto alimwi na kati ya mai, ça prend 3 jours pour sortir. Après 3 jours, toyebi ebembe oyo ebimaka na kati ya mai, libumu evimbi, miso ebimi, babiloko ya bongo, poso na ye ekomi sensible. Mais oyo ya moto akufi, alimwi le 16, tokende le 17, en fait ezalaki déjà ba 0 heure. Ça veut dire que le 17 na ba 0 heure, après le 23 heures, bazwi corps. Boexpliquer nga, corps wana ezalaki décomposé, eke kozala décomposé na kweni? Eloko baolinga basala yango wana, Alexandre ne peut pas être décomposé. Décomposé na ndeni? Canadien na malili koleka France. Bato baa na France na minute oyo bayebi ke malili, température eza déjà likolo. Débloquez le commentaire, s'il vous plaît, mes amours. Canada eza na malili, oui, mais France mpe na minute oyo eza na malili. Température ya mai yango ezalaki ndenge nini mpo bake kokuta corps ya mwana décomposé? Température ezali ndenge nini mpo corps ya mwana ekóma décomposé? Pourquoi alors toluka tokota na badetail te? Midi 14 heures ekendeki, ezongi. Moni babiloko nyonso tozosala na réseau social, moi j'ai vécu ça. Aoyoka yango te, aotala te, aza na temps te. Ata président de la République, ata mama Denise Nyakero abengi, ekota, ebimi awa, moto aconvaincre ye na minute aza te. Eloko ke tofanda awa, tobanda kote babobage, tosala baanalyse par-ci par-là. Ma sœur, j'ai été vilipendée par mes proches. J'ai été vilipendé par ma communauté, j'ai été vilipendé même na famille na nga. Babosanaki que 9 mois, nga moto namemaki mwana nga pendant 9 mois. Il y a des gens qui m'ont traité que c'est moi qui a tué mon fils. C'est ça que tu es en train de vivre tout de suite là, ce n'est que le début. Moi, j'ai vécu ça. Bato babosani ke afandisaki 9 mois, ke aboti ye, ke elle s'est battue jusqu'à la dernière minute mpo aya na poto. Akomisi ye mpe na poto, likolo nango abomi ye. Je pouvais la tuer, nakokaka koboma ye ntango azalaki epa tata na ye. Mais il y a des gens, ne regardez pas seulement, attends, je vais bien déterminer, hein. C'est pas ce que les gens, ils sont en train de rencontrer. Mpo bato baya korencontrer histoire na nga na réseaux sociaux, bainsulte nga, c'est pas les gens qui me connaissent, hein. Bayebi nga te, ça veut dire que ça continue. Mes proches, baproche na nga motu baza kobalancer histoire selon bango na motu mpo barabaisser nga. Pour vous faire comprendre, tout le monde qui se permet de venir insulter, qui s'est permis de parler de la disparition de mon fils, il le connaît même pas. Bayebi disparition mwana na nga te. C'est juste, il faut bien comprendre, c'est juste baproche oyo nga ti lelo, bainconnu wana nayebaka te, oyo bazala baza focalisé na vie na nga, basupportaka présence na nga te. Bango ka nde batransmettre message wana mpo baattaquer nga na point faiblesse na nga. Bandeko na nga, boye bango lelo, moto aboma ya moto ya mosika te. Moi, j'ai vécu ça et je continue de vivre ça. Eza na basujet mosusu, boyebi, eza na biloko mosusu, soki bafingi yo boye moko, ofandi yebisi eloko oyo nasololaki yango na mami. Mami moto ayebi verse oyo, mais mami aza gentil na yo, mami akontinue ozala bien na yo. Tu comprends rien. Keba, moto mutu te, moto aza na Nzambe. Croyez-moi sur parole, bato bafingaka disparition ya mwana na nga, ils connaissent pas l'affaire, bayebi histoire te. Bayeya nde epa na nga, napesa bango histoire vrai, mais na badetail moke moke babwakaka, bayebi koexpliquer yango mpenza vrai te, parce que moto aexplikaki bango mpe ye mpe ayebi histoire vrai te. Mais il y a des gens qui connaissent. Ils m'ont vilipendé, ils m'ont traité que c'est moi qui a tué mon fils. Et à un moment donné, na répondre bango, nayebisi: bon, soki nga motu nabomi ye, ça veut dire que nabomi bor na nga. Donc nga motu nabotaki ye, nga motu nafandisaki 9 mois, e nga mpe ka nde nabundi lisusu pendant 3 ans aya na poto, azwi mpe visa ye na poto. Likolo nango nabomi eloko ya nga moko. Tosali ndeni? Est ce que nabomi ya mwana mama na bino? C'était pas encore venu sur les réseaux sociaux, hein. Bouche à l'oreille, je connais un par un. Bamosusu nayeba te, tant pis. Mais il y a des gens qui m'ont vilipendé, qui m'ont traité: c'est elle qui a tué, do abomi mwana na ye. Soki boyoki, eza na version moko boya expliquer, akendeki na Angola, akendeki koboma mwana. Et pourtant nga nazali na Kinshasa, sauf que akomprenaki kopesela histoire yango bien te. Nazali na Kinshasa, je suis parti pour 3 mois. Donc balobi nakendeki na Angola, nakendeki koboma mwana na nga na Angola. Nazali nde na Kinshasa. C'est des histoires ya bato bazalaki na nga, balelaki mwana na nga na ngai, bayaki koaccompagner nga, bazali na salle, baaccompagner nga ntina cimetière, bamoni nga mpe ndenge na okotise na se ya mabele. Et puis baleki sikoyo na mokongo na nga, bakoma oluka ndenge badéstabiliser nga. Hey! Écoutez-moi bien, je suis am strong, je suis debout, déterminé. Nana bakoko na ozela ya Gisèle, parce que soki asilisi classe, il faut babotelanga bakoko. Soki nalingi, naboti likolo nango mpona pia bino kana, naboti lisusu mpe nakufi, natiki mwana yango. Ok, ma sœur, prends tout sur toi. Il y aura des gens qui vont sortir, qui vont parler. Histoire ya version, ce que tu dois aux gens, ça va sortir. Histoire de fétiche, ça va sortir. Histoire d'assassinat, que tu as tué ton fils, tu as tué ta fille, ça va sortir. Ce n'est que le début. Ça sort pas loin, hein. C'est dans ta famille, hein. C'est dans tes proches, hein. C'est avec les gens que tu parles bien. C'est avec les gens que tu vis bien avec eux. Et live na nga eza signalé, s'il vous plaît, tapotez, mes amours. S'il vous plaît. Nana aide mosusu nakokosenga bino te à part kotapoter. C'est e kokende mosika te, kolanda biso bato oyo opesa force na réseaux sociaux te, parce que na réseaux sociaux, mutu na mutu aotâtonner si ton histoire. Vous savez, l'histoire des réseaux sociaux, c'est que chacun, il veut se faire voir, chacun, il veut faire comprendre aux gens qu'il a cette connaissance, il a des connaissances aussi tant mieux que les autres. Il peut se permettre pour parler des gens. Oui, tout le monde vient se faire des matalana ici, ça, je suis d'accord avec vous. Mais vous avez toujours l'habitude de tâtonner, botâtonnaka vie ya bato. Vous arrivez même pas au point, il y a quoi expliquer l'histoire vraie. Et ce que j'ai compris, quand on vous amène l'histoire vraie, c'est là où epelisaka lisusu moto makasi, parce que communauté na biso tolingaka vérité te. Naloba yango déjà bien. Émission nasala epa leki nanga Veritas, je vais pas tout expliquer. Il y aura les jours que moi, Anna, je vais venir avec des détails ya koexpliquer disparition ya mwana nanga, tellement que boza ba aigri, tellement que boza na ba mauvais fond. Merci Pati Masia. Tellement que boza na ba mauvais fond, il y aura personne qui va me croire. Mais alors j'ai pris le temps de venir me justifier, donc je prends sur moi. Ma sœur, je te parle avec cœur ouvert parce que je vois des gens, les gens qui s'acharnent, qui t'attaquent déjà pour te dire que c'est toi, tu connais la disparition de ta fille. C'est juste une cœur d'une mère. Tu t'es sacrifié, tu t'es bâti pour faire plaisir, pour devenir. Obanaki rêvé, tu veux que ta fille, elle soit ce que toi, peut-être, tu n'as pas eu cette opportunité-là, ce que tu n'as pas vécu dans ta vie, ou bien tu as raté dans ta vie. Tu t'es bâti comme une grande dame, comme une femme, tu t'es bâti, peu importe, kobunda na yo moto amonaki yango te. Mpo mwana akóma na niveau ya place wana, bando otanga wana, ça veut dire que tu es une femme forte. Tu t'es sacrifié. Ta fille, elle était ta vie. Azalaki complice na yo, azalaki avenir na yo, azalaki espoir na yo, azalaki force na yo ya vivre mpo akóma place wana. Yo oyebi bamama combien baza même awa na Poto, bana na bango ti sikoyo bana Kisasa. Bamosusu babanda déjà obota awa na Poto, bamosusu bazobota déjà na Poto, bana na bango baokolo na Kinshasa. Tu crois vraiment que, ma sœur, c'est tous les mamans qui ont cette force là ya obunda mwana out Afrique ya Poto? Vous croyez ça? Vous croyez ça? Tout le monde, ils ont ce pouvoir là ya kobenga bandeko na Poto, ya kose sacrifier? Atali nano, amitali ye te, abimisi mpe mbongo na ye, makambo ya visa, koto bameli, koto bameli, ti na suka mpe ndeko no aye. Vous croyez c'est donné à tout le monde? Vous pouvez la vilipender comme vous voulez, parce que eza communauté tovivana nango. Congolais alingaka vérité te. Congolais, soki omemeli ye vérité, c'est là watombeleli yo siko munduki, abandi obeta yo bien. C'est ça. Bamama ebele baza awa, tant mieux. Bamama ebele baza awa, bana na bino ya basi babota na Kisasa, bino boza na Poto, na diaspora. Okobunda, obwaki mpe likele, bati ata 2 mois, 3 mois, 4 mois, okangi mbongo, otindi mwana aya na Poto. Mais mwasi oyo ya pauvre na Congo abundeli na façon nyonso ti amatisi mwana na ye avion, ake na Canada. Lelo Nzambe akaboli na mwana na ye. Vous se permettez sur les réseaux sociaux pour la vilipender qu'elle a tué sa fille, qu'elle connaissait l'affaire. Elle connaissait l'affaire et après bobotaki mwana na ye. Bino bato bosangisaki mbongo ya visa kende na Canada, boparticipaki ata na paiement ya chambre? Vous avez participé à quoi à part votre bouche et na bamauvais fond na bino? Savez-le bien dans vos cervelles, tout se paie ici-bas. On savait pas que ndeko na biso ya mwasi aperdre. Nayebaki te lelo na wabungisa Basile. Mais boyeba que mutu na mutu aza na part na ye. Quand tu t'acharnes dans la vie de un inconnu que tu la connais pas ni de vie, sache-le que le karma existe. Karma ekobetela bino baporte na bino, econsulte bino na badescendante na bino. Vous bato boza na pouvoir ya kotelema na réseaux sociaux mpona korabaisser bamorale ya bato, boyebi combien de mama bakufeli bana baza? Je connais pas ta vie, mais je vois juste bacontenu oyo osalaka na réseaux sociaux. Toza babone te. Matondo, tu opesi nga force lisusu ya croire na vie. Il y a encore de belles gens dans ce monde à travers le geste qui tu as posé sur les réseaux sociaux. Mama, soki nga nazalaka na mutu lokola Matondo, na butu oyo mwana na nga alimwaki, mwana na nga alingaka akota na se ya mabele te. Mwana na nga alingaka akota na se ya mabele te. Soki nga nazalaka na mutu lokola Matondo, na butu oyo Basile abimaki, mwana nga alingaka akota na se ya mabele te. J'avais des gens à côté de mon fils, ils l'ont vu sorti. J'avais une seule sœur, Camilla Patience, moto abimaki na se ya kuti mbangu aolada. Mais il y avait des gens oyo batelemaki, mwana nga abimi, akei. Il y avait pas quelqu'un comme toi, Matondo. S'il y avait un Matondo, une Matondo comme toi, une Matondo comme toi, mwana nga alingaka akufa te, mwana nga alingaka akende na se ya mabele te. Mais si ça m'est arrivé, parce qu'il y avait pas de belles gens oyo bazalaki na motema lokola yo. Il y avait pas. Donc spectacle wana ese passé, ezalaki lokola ridicule moko na vie na nga. Bayebaki te ke ridicule wana emema nde nga, emema mwana na nga na kufa, emema mwana na nga na disparition. Mais na coin na bango, place baza na baconscience na bango, bayeba yango na mutu na bango ke lelo disparition ya mwana oyo, soki tokangaka ye, soki tolandaka ye, soki topekisaka ye, soki ezalaka boye, mbe mwana wana akota na se ya mabele te. Duti wana bavivaka nango. Oui, nga mama na ye nasi nakunda ye, mais bavivaka nango na vie na bango mpe bakokota nango na se ya mabele. Baboma ye te, mais juste ya ko omona mpenza ke moto aotala makambo ekomela yo juste tellement peut-être ils sont fous, po ayebi ke lobi ça va faire l'histoire, ça va te rabaisser. Mais korabaisser nga wana emema mwana na nga na se ya mabele. Mais futilité, c'est là où ça prend ezwaka hauteur plus, ça se multiplie plus. La vie de nos artistes, c'est là où ça se multiplie plus. Les insultes des femmes ou bien des hommes, c'est là où ça prend plaire la communauté. Mais quand c'est dur, quand c'est une situation le plus sérieux, ah non, ah non, ça commence à se vilipender. Ah non, parce que lui, il a fait comme ça, lui, il est suspect. Basuspect nyonso bakokobimisa na minute oyo baolamusa mwana na biso ya mwasi place aza te. Yango, arrêtez vos histoires. Baanalyse nyonso oyo bosala ekozongisa ye na mokili te. Tofukama, tosenga mawa ya Nzambe apesa mwana mwasi na makasi akende komona elongi ya mwana na ye, akabwana na copine na ye na dernier jour, akabwana na copine na ye dans la paix du Seigneur. Tapotez, s'il vous plaît, mes amours. Akabwana na copine na ye. Totika baanalyse oyo abimaki na mbwa ye, oyo abimaki na taba ye, oyo azalaki na nyongo nani ye, oyo azalaki na miniti oyo. Moto wana nyonso bootangela ye, ye moto aperdre mwana, ye moto aperdre, ye moto avivre nango éternellement ti mokolo akota na se ya mabele. Nzambe apesa makasi, Nzambe apesa yo makasi, mama. Il faut accompagner histoire otina suka. E nazongi lisusu na nsima pour te dire ke Nzambe moto apesaka na Nzambe moto abotolaka. C'était juste le jour, sauf ke ntango tolingaka bana na biso, tolingaka baparent na biso, nani anga kokosouhaiter mama ne akufa? Nani anga kokosouhaiter papa ne akufa? Mais eza na bana oyo biso lelo tokufela. Nga naloba yango, nayebisi être toujours propre, à la mode. Mais papa na nga, soki azalaka, nayebi te mobali wana nalingai na bando olatisi ndenge, parce que il était un homme élégant, élacé, propre. Nayebi te. En fait, lelo na regrettaka papa na nga butu lokwa moni akokokota na magasin mona moni costume moko, hey! Costume olingai esimba na nzoto ya dele, mais il est plus de cette monde. Ça veut dire ata bokoti na histoire ya famille na bino, vous allez trouver ke bato nyonso bakufa ndenge moko te. Eza na moto abelaki ti ememi ye na kufa, eza na moto alalaki, alamuki, akufi, eza na moto akendeki na accident, akufi, eza na baaccident mosusu bauti Mbanza Kongo, soki wapi, mutuka ebaluki, bato tu bakufi, ye atikali. Mosusu mpe bato tu babiki, ye akufi te. Yana donc il faut toyeba yango lelo, bakufa ezoyela biso brutal na kati ya vie na biso. Ça doit nous apprendre des choses dans la tête. On doit copier l'exemple, on doit assumer que quand on marche, devant nous il y a la vie et la mort. On doit jamais oublier que ça existe, la mort. Il y a plein des Africains qui oublient ça dans leur cerveau, qu'il y a la mort devant nous. Donc chacun de nous, chacune de nous aza na place ya otelema. On n'est pas censé de s'accompagner jusqu'à la fin, non. Mutu na mutu ana parking oyo telema. Lelo mwana na biso atelemi na Canada. Basile afandi 3 ans na Kinshasa, akomi na France, asali 6 mois, atelemi na France. Nga banda oloba nini na vie na nga? Gisele asisa badiplôme na ye. Akende université, asilisa, akoma autonome, as'installe na ndako na ye, abanda mosala na ye. Ndeko ne ya mobali abanda mosala na ye. Ngai nakanga bisaka na ngai, nazonga na Afrique. Nalinga na nga Poto te. Ndenge nafandi awa, naya Poto mpo na sacrifice ya bana. Naya mpo Gisele na condition na ye na Afrique aza na valeur te, mais mutu na ye, mayele aza nango na niveau ya Poto, aza utile na société. Il va travailler quelque part, il va gagner, akogagner mpe salaire, aza na facilité osala vie na ye. Un jour, lobi mpe abota, amona mpe bana na ye, lobi namona koko. Basile aussi, c'était la même chose. Vous croyez, tant que décidé kotinda bana na biso libanda, vie eza partout. Vous savez combien de diplômes bato bavivre nango na Congo wana? Lelo canal ya mosala ekomi nango makambo ya canal te. Mwana ya oyebanaki na mutu tel, mutu tel, mutu tel, abranche mwana no ake kotravailler. Vous croyez que la vie, c'est facile en Afrique? Mais par contre, complexe ya diplôme ya Europe, ça existe en Afrique, croyez-moi ces paroles. Diplôme ya mwana oyo atangi na Poto, oyo atangi na États-Unis, ata kaka na Uganda oyo, eza na valeur na Congo koleka diplôme etangemi na Congo. Allo mama. Ouais, nana direct, maman, s'il te plaît. Ouais. Eza na différence, croyez-moi sur parole. Bomoni diplôme ya Afrique du Sud, mwana atangi na Afrique du Sud na mwana azwi diplôme na Congo, licence ya Afrique du Sud na licence ya Congo, c'est pas pareil. Licence ya Afrique du Sud aza na facilité ozwa mosala koleka licence ya Congo. C'est ça. Bolingi toloba vérité te. Mponi bagrand monsieur, bagrand homme d'affaires batindaka bana bango libanda ya pays, bake kotanga? Botindaka bango pourquoi? Sikoyo biso bapauvre, tobundi, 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 totinda bana biso libanda. Bolingi bokondane nini? Boloba ke boza na droit ya kotinda bana libanda. Ça, c'est quoi? Vous parlez de quoi là? Bazila banda kotanga na Kinshasa, azalaki mosika te. Nga azalaki ya na Poto te. Calcul na ngai ezalaki bana na nga baya, oyo azwi nzela na ye, oyo azwi nzela na ye, baza na adresse na bango, batikali kofuta bacharge na bango. Mpo nayebisaki, lelo soki nasombi ndako, bino bato botikala kofuta bacharge. Nakangi bisaka na nga, nazongi na nga na Afrique. Mpona koke kokufela na Afrique, na contribue combien mpona gagner retraite ya mboko? Po babanda bapesanga 200, 300 na okrake. Nalingaka kolia bio, nalingaka kolia mafuta mbila, nalingaka kolia pondu, nalingaka kolia lifolo toto, nalingaka kolia. Nabwaki mwa bouillon na nga boye, mwa dongodongo na ngai ya nani na 200 ya retraite na mboko, nakufi ti. C'est mieux nazongi na nga na Afrique, na bandi otia bango pression: tinda, pesa, sala, nakokufa maladi. Naosala bango chantage, batindela nga mbongo na vivre retraite na nga. Na Poto na vivre nini? Naye na Poto na 2007 décembre. Retraite efutaka bien soki obandaki déjà kotravaille awa na age soki ya ba 18 ans, les 20 ans. Nga na ye déjà na ménopause, comme vous le constatez. Boto bobengaka nga na 55 ans, na ye déjà na ménopause na Poto. Décembre 2016 na ye Poto. Sikoyo bolobela nga, l'état olandela administration le 16, le 17, 2017, 2017 tokota 2018, nazwi mokanda. Kobanda mokanda demandeur d'asile, faut banda formation, faut s'intégrer, il faut sala bo. Ezwi nanu nga une année mobimba. CV soki le nani ale banda sikoyo mosala. Botangelaka nga déjà, hein? 2018 ti tokoma lelo. Vous croyez, bino bato bofandi na Poto, na retraite oyo ya malongo ezozelanga? Soki na Afrique te, naki nanga kolia nanga mata nani, desculpa, matabela na nga na mobokoboko na nga kuna, na fufu na nga, et puis na vivre, enjoy na bafamille. Bamama mosusu baya na Poto awa, moto lokola mama ya biso nano aloba yango clair: soki olingi obomanga bien, na ye na nga na Poto, mpo akoka te. Mama biso azala, soki alongoli na quartier kuna ti akóma na lopango, akoti déjà na 4 lopango, 5 lopango. Kote aye mama Gisele, ebalie kote kuna, balie, balie, batongi, batongi, batongi. Na Poto aya kofandela nga devant wifi, apikele nga crise. Sikoyo nga na ajare bakoko abongo, donc okufela kikoko na nga na Afrique. Qu'est-ce que je vais faire ici? Vous croyez vraiment eza na baparent nyonso nde baya na Poto ka mpona kolinga Poto? Bino bokanisaka bato nyonso bafanda na Poto balingaka Poto? Ma vie, j'étais mieux, je vivais plus mieux 10 000 fois que ce que je suis en train de galérer ici. Mais si je me suis sacrifié, bato bayebi na Ngola, bayebi, natika salon avec 24 places, natika boutique. Ntango Gisele asali crise, nazwa mwana naya na ye Poto. C'était à cause de mon enfant, j'ai abandonné tout. Pour venir sacrifier et rester ici na vie oyo ke ya tindika tia poa, mpo vie ya poto eza tindika tia poa. Au-delà ya traite oyo oyaki na poto, oza na retraite ya malonga awa te. Ngai nakóma mowumbu ya mondele. Ngai natikala, ngai signaka CDI ya intérim, je travaille comme intérimaire. CDI okende osilisanga nzoto na ndeni. CDI intérimaire, c'est eza contrat ya 18 mois, 18 mois. Après 18 mois, donc ata na 18 mois là, je peux voyager quand je vais, je peux poser quand je vais. Ça veut dire que nazobundela lisusu motu te. Ndenge naza awa, nakomi kaka accompagner oyo ya suka, kende classe yaya, tanga. En même temps, je prends le temps de prendre soin de moi, parce que je vais pas être une mère abattue. Na mitiki ekomi, nasalaki déjà sacrifice wana et puis nazocontinue osala sacrifice ya kibumama. Bolingi lelo bokondane mwasi moko boye oyo azwi force parmi beaucoup de femmes. Elle a imposé, elle veut donner une meilleure vie à sa fille. Azwi mbongo na ye oyo akokaki mpe kosomba nango kolie, atie na kingo, mwana atangi mpe na Afrique. Oyo akokaki mpe kosala, kofandisa nano motu libanda, kofutela chambre, kotindela mbongo, kofuta université. Bazala na mbongo moko, bofond moko batia yango de base, eya na compte moko batiaka yango. Bozalaki wana, bosalaki yango na ye mpo mabe lelo ekomeli, mpasi ekomeli ye lelo. Bolingi boaprofite na mpasi wana, botuta lisusu mémoire ne, boboma ye mbala moko. Vous croyez vraiment maloba na bino? Soki boyoki lobi ndeko na biso ya mwasi alali na se, stafulai, esepelisa bino? Bato boya kocritiquer bato wana te. Bamenaces na bino, na bacritiques na bino, bainsultes na bino, bafaçon na bino ya korabaisser bato, bosala yango na réseaux sociaux. Nayebi te soki esala bino sentiment. Boattaquer motu moko, baattaquer, elobi boyoki aa na hôpital et puis le lendemain boyoki akufi. Nayebi te soki baconscience na bino bovivre na oki. Bocontinue vie na bino, bocontinue vie na bino, c'est pas le moment. Laissez la dame tranquille. Appui oyo bokoki kosengele na miniti oyo, bapele kutu te. Bofukamaka Nzambe, bosengele mawa ya Nzambe epesi makasi, eaccompagner ye ti na suka, akende koyeba vérité. Basile de eza yango na se ya mabele, mais ti lelo dossier ezocontinue baquête. Dernièrement, nakokolakisa bino courrier oyo batindeli nga, na signé, napesa autorisation na nga pour déterrer le corps de mon fils, juste pour nos autopsie, et je l'ai signé avec l'honneur. Naza nango. Eza longue procédure, ça fait 2 ans. Longue procédure, eza longue procédure ya blague te. Donc mwana mwasi wana na posa moral, boaider moralement, bosenga mawa Nzambe likolo na ye, bomemele force na miniti. Mutu moko ya koconseiller kutu te. Omoni Nzambe kufa nga kutu nde nayinaki conseil wana. Omoni, kufa eyaki mpo na biso nyonso. Nzambe kaka nde soki olobeli, eh, stop, Nzambe na bino alalaki te. Nzambe ayebi, nayebisi, soki olobeli nga kaka Nzambe, Nzambe akoyeba ndeni. Nzambe ayebi mpo na nini, ayebi mpo na nini akoke komekanga. Qu'est ce que je l'ai fait? Je dois qui? Mais ntango version ya kufa mwana na ngai ebanda kobima epa bato oyo babota ye, ils ont rencontré tout, hein, sauf rien. Ils ont rencontré tout sauf rien qu'il a été tué. Oh. Il y avait la guerre, oh, entre soki leki lekwa, oh, c'est mon ex, oh, soki copain, oh, soki na version tout oyo bino boyokaka na ata mosusu boyoki te. Mokolo na oyela bino yango, nga moko nabetela bino yango ezala. Mais badanaki otala te ke na moment oyo mwana mwasi oyo aza par terre, maloba na biso ekoki oboma ye. Bato babanda omona yango te, baoforce nga nakota na se ya mabele. Moment donné nayebisi stop. Soki nalandi bato oyo, kufa ya mwana na nga, omoni mabele ndenge basombaka na Paris, arrondissement ya place bakunda mwana na nga eza arrondissement privé. Ça veut dire que nga moko na bandi osentir déjà ke naokufa. Ntango nasombi mabele, na explique bino sikoyo histoire ya mabele. Ntango nasombi mabele, tapote s'il vous plaît, mes amours. Ntango nasombi mabele mpona trois personnes, bokoki okuranga parce que boyebango lelo. Bomoni ya Jiji na bino, bomonaka ye ya Jiji, c'est sa maman. Omoni place bato bakoki koloba na osambela Nzambe, na banda kotelemele yango lelo. Nayebisi yo, kokotianga na place ya Nzambe te, kobangelaka nga bongo te. Yo kokotianga na place ya Nzambe te. Donc yo osambelaka nde Nzambe. Ma fille, elle prie sa maman. Gisèle, elle est connectée plus que Basile. Gisèle asaka yango que sans ma mère, je meurs, nakufi na nga, parce que sans ma mère, je peux pas vivre. Gisèle, soki asali betide lelo, boyeba yango, motivation ya présence na nga qui motive ma fille pour devenir ce que. Tapotez, s'il vous plaît, mes amours. Appel moto ekotaki nga. Gisèle, soki lelo ake collège, ake lycée, ake na niveau azokende lelo, c'est grâce à moi, parce que naza idole ya mwana na nga na niveau moko okoza na idée te. Elle me demande toujours: «Maman, je t'ai jamais vu pleurer. T'as l'habitude de pleurer où?» Nalelaka na douche. Soki motema esuki nga, nakotaka na douche, nafungoli mai robinet, naosukola. Leta naosukola, naolela, mai ya miso na mai ya toilette ekei nzela moko. Ekei mwana nga, natikala olakisa faiblesse na nga na miso te, mais tellement elle a grandi, elle comprend tout. Mais là, ça va. Nakoti na chambre, naleli, naleli, naleli. Nakoti na sous-sol, na parking, naleli, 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 naleli. Nazongi normal ya Gigi, nabandi ocréer ambiance. Soki lelo nakoma clown, nakoma humoriste, juste mpona faire remonter. Eza na moto asalaka humour na ndako mpo asekisa Gisele lokola nga aza te, parce que ye banerfs ne eza solide te, aza trop faible na banerfs, aza trop sensible. Tout ce qui touche à la maman de Gisèle, ça touche. Makambo ezoleka na réseau sociaux, mwana nango aolela, aolela. Ntango aofinga ye, aolela ye te, aolela nga. Pourquoi alobeli nga: «Maman, je me sens faible parce que je suis dans cette condition, j'ai pas la force de te défendre. Si Basile était là, il allait faire tout, il allait faire tout.» Ah, pourquoi, mon Dieu, tu as pris Basile? Regarde maman là où elle se retrouve dans cette situation, je peux rien faire pour elle. Ma fille, elle a pleuré. Ya kolela te, baovilipender, baofinga ye, mais ya kolela ke elle est incapable. Nalobi: «Non, non, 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 tu es incapable.» Nalobeli: «Non, tu es capable, tu es capable, parce que juste ta présence à la maison, ça veut dire que tu es capable, mon amour. Cette force que je porte sur moi, parce que je dois t'accompagner jusqu'à la gare, donc je vais pas lâcher. C'est la vie.» Mwana nga nazala toujours exemplaire na ye et c'est ça ezosala azala oyo aza. C'est ça ezosala force na ye, akende kiné, akende classe, atravaille mutu na ye, azala autonome, parce que nga na prendre ye vie ke lelo nga nango kozala te. Sikoyo ntango nga nasomba ye cimetière, nasomba yango mpona trois places. Boyebi mpo nini nasomba ye trois places? Parce que je me sentais déjà après Basile naokende. Nga soki nakei, oyo atikali nsima Gisele, ye mpe alandi nga. Nasomba place na mairie, nasomba. Soki bato bayebi place nakunda mwana na nga, nakunda ye, eza place oyo baporte. Nakunda ye mpenza, eza privé, cimetière ya privé. J'ai acheté pour 30 ans. Nasombi place mpona 3 personnes, 30 ans. Ça veut dire que lelo soki nga nakufi, bafungolaka tombe ya Basile, balongoli pierre tombale, bazwi cercueil na nga, bakotisi, bazipi na même pierre tombale, bayeka batatouer komo ya Ana Fernando Midibu likolo. Soki mpe Gisele akei, baye mpe ka bafungoli libulu moko. C'est comme ça que j'ai déclaré. Bon, baza baintégré, bayebi makambo nga na oloba. Bato ebele bayeba yango te, mais moi, j'ai fait ça. Nasomba place na mboka oyo pour 30 ans mpo na se sentaki après Basile na existe te, na okende. À un moment donné, na yo olamuka, nakoma otala Gisele, mais nga lelo soki nakei, Gisele mpe akei te. Est ce que ntango nakomi sikoyo kobanda koanalyse kufa, nakomi comprendre, j'ai compris que je pouvais aussi partir un jour aussi, Basile un jour aussi, Gisele. Gisele kutu arata na ye 10 000 fois, akendeke te. Ye nabengaki, akufa, alobi nayebaka te. Nzambe ka nde moto ayebi existence nene na mokili oyo. Alors je dois me battre, je dois donner encore une dernière chance na vie na nga na vivre. C'est à cause de ça je suis ce que je suis aujourd'hui devant vous. Oui, naleki étape par étape. Tout ce qui se passe dans ma vie eningisaka nga, mais koka kokweyisanga te. Ah oui, eningisaka nga, je vais pas vous mentir. Okoningisa nga, ezangisi nga pongi, ezangisi nga mpe kolia, ezangisi nga mpe kobima, mais ekweyisaka nga te. Ekomaka na point obomanga te, ekomaka na point te je dis que je suis au bout de ma vie, j'en ai marre, j'abandonne. Naza abattu moralement, mais physiquement aussi. Mais à un moment donné, je me retrouve toujours, parce que j'ai toujours cet espace là. À un moment donné, na se retrouvaka na jardin secret ya vie nanga et je me regarde devant miroir, naosola nanga moko suzi nanga. Je regarde d'où je viens, d'où je suis et d'où je vais aller. C'est là où je prends toujours fort. Et surtout soki natali à côté et il y a quelqu'un qui compte 100% à moi et développement na ye esenga présence na nga et existence na nga na mokili oyo eza motivation na ye. Mwana na nga atangaka classe lelo na assurance moko, alobelaka nga: oyebi ke un moment donné, nayebi ke olingaka mbongo mingi, mais il faut naleisa yo, faut nalatisa yo. Salaire na ngai, faut na bando osalela boye, nasalela boye. Ma mère, je vais te faire devenir ce que tu as toujours rêvé, t'inquiète pas, je fais mes études. Nayebisi ya Gisele sikoyo kote ya bana abi nakokobota, mais namona on dirait mwana ngo ozala yanga te, mpo oza capable otia mwana na nga na niveau ya poto, otie na mokongo, okangi liputa na hiver, olati dudulu likolo nango, otambola na mwana nango, okomisa mwana nanga lokwa mwana na. Nayebisi: effectivement, c'est ça. Ma sœur, je tiens vraiment à te dire, sois forte, parce que la seule qui est là devant vous, eza na bamama mosusu oyo ntango mosusu baza quelque part, batika kose prononcer te, kolakisa souffrance oyo baza nango te. Eza na souffrance oyo eleki te ya kobungisa mobali oyo bobanda kopartager na ye bolingo makasi. Papa bana na atiki yo dans l'espace boye, akatani na nzela, akei. C'est pas facile na kobungisa motolu motsopo wana ebimaka, bakataka wana mwana, ata mwana ya 2 mois, ata ya nouveau naissance, abotami sikoyo, akei, etikalaka grave na motu ata okobota. Il y a des gens qui m'ont écrit, il y a des gens qui m'ont contacté, même ma mère qui m'a parlé: non yaya, il faut bota. Nakobota, bazilaki na 20 ans, lelo akokisi 22 ans na se ya mabele. Bon, naboti, oui, mwana yango naboti, mwana naboti yo ti un mois, 2 mois, une année, 2 ans, ntina akufa. Ye atikali na age nini? Omoni teke ye mpe soki nakufi, ta mosusu Nzambe alobelaki nga, natikali na espace soki ya 5 ans ou bien ya 10 ans, natiki orphelin moko lisusu na mokili oyo na 10 ans ou bien na 5 ans. Nani akobokolelanga mwana nga? Bino bato bosengana nabota, nani akobokolelanga mwana wana? Botuna yango mpe te ya natikela Gisele charge ya kobokola leki, parce que mama abotaki, aboti na non. Bana na bino baa bana na nga, bana oyo baza na kati ya famille na bana na nga. Basi nyonso nde bana na mokili oyo babota te, hein? Donc sentiment ya kobota, nayebi yango. Un jour nabengamaki mpe mama bota. Oui, nabengamaki mama bota. Naza mpe mama ya bana na bino, naza mama ya bato nyonso oyo arespecte nga. Mwana eza kaka babimi na libumu te, hein? Sikoyo nabota mwana, oui, d'accord, là nakokobota leta na akokisa 45 ans. Mwana nanga akokisi age nini? Akokisi soki 4 ans, soki 5 ans. Leta na akokisa 50 ans, aza na age nini? Sikoyo soki Nzambe alobaki nga parking na nga na okita na 47 ans, ça veut dire que petit atikali soki na ba 6 ans. Botunelanga bino bato bosengaka nabota wana, mama biso akouta na Afrika, aye kobokola mwana, baproche nanga, bino bato bokobokola mwana ya Gisele. Ah, biskudu nano aliaki mutu ebongo. Sikoyo bana ya poto baimpoli oyo balingaka kosimba télécommande aire nyonso: je vais pas ça, je mange pas ça. Aya kozwa mwana nango, nabokoli ye na pasi, akufa lobi na nga, nakomisi ye mutu ndenge akomi lelo. Après yo mwana onga naboti yo na nsima, oya kozwa ya Jiji mutu. Ah, ata na se mabele na oya na oyo fini okingo, olanda nga, esimba te, esimba te. Nakokufa na souci ya mwana wana, nakokɔta na se ya mabele, natiki mwana 5 ans mpo na remplace kaka ya Basile na age ya 20 ans. Mais non, nabotaki Basile mpo lobi akundanga, mais Nzambe alakisi nga le contraire, ayene kokundanga te, nga moto nakundi ye. Nabengisaki na Poto mpo aaider nga nazala à l'aise, atikala na ndeko na ya mwasi na bandokeli na nga na Afrique, nazongela nga mombongo na ngai, commerçante na ngai. Mais nabengi ye, Nzambe alakisi nga le contraire. L'homme propos Dieu dispose. Bino bato bolobaka français, nalobi mabe. L'homme propose, Dieu dispose. Yango moto ekomeli nga sikoyo. Yo Nzambe, yo Nzambe, Nzambe na bino bosambelaka na yanga mpe oyo nazoyoka ngai. Nzambe yango adisposaki déjà, azwi Basile. Nzambe, Nzambe opesi ngai lisusu mwana nabota, mpo sikoyo yo bobotola nga mwana, natikala mwana etike. Donc ça veut dire que nga lelo natikala mama akufela mwana, babengaki nani? Mama etike. Sikoyo nga mpe naboti lisusu mwana, nga mpe nakufi, mwana yango mpe atikali etike, parce que namona nazala nanu Jeanne d'Arc ya famille na nga. Depuis na bando bunda ti lelo nabundaka, mais namonaka kaka kobunda na nga oyo na motema na nga. Mama leki na biso moko banda alobela nga, bato ya motema malamu mingi bakufaka mbango. Naotuta mpenza tolo bao bayebi nga, bayebi koma nyonso na viva awa. Nzambe ayebi motema na nga, naa na fond noir te. Soki na ocontinue koévoluer, et puis à tout moment oyokaka kaka esika babeti libanga, kaka esika batubi likonga nde lipamboli ebimaka. Je vous jure, à tout moment nakutanaka na baproblème les plus compliqués na vie na nga. C'est là où je me rencontre toujours na grand bonheur moko boye eyetela liboso na nga. Ça veut dire que bato balobaka ke motema malamu bakufaka mbango. Bon, soki admettons sikoyo Nzambe atiki nga kaka na accompagne ya Gisele, asisi université na ye, azwi appart na ye, akomi otravailler, akomi stable epa na ye, après ngai na daetu nakufi, mwana mwana obote ya lobilobi. Oh, omoni teke atikali orphelin ntango aza déjà mineur. Bon, ya Gisele na bino, ya Gisele alingaka bana mingi, mais asupportaka caprice ya bana te. Mpona na biscuit alobelaki: "Plus jamais n'entre pas dans ma chambre, entre dans la chambre de ta maman, pas chez moi." Mbwa nanu Gisele abengaki, ayebisi: "Tu es mal éduqué, tu touches pas mes affaires." Donc aza genre basi oyo baza radical, aza correct. Tu touches pas mwana nanga, koyo osimba eloko, kosimba telefone nanga te, okosala boye te. Ekomi bana touche moko boye, balibanga molili. Nga moto natindaki mama nabota wana ménopause te, oya kozwanga, tu me prends la tête. Sikoyo ntango nakufi na ye nano akufa na souci ya mama na bango, akei. Après sikoyo souci ya banda kos'occuper na leki. Bana ya Poto wana, bana ya Poto oyo, je mange pas le pondu. Ya Gisele aliaka pondu, aliaka matembele, aliaka tuna ndako. Mais bana oyo ya Poto oyo yatindika tia poids, et puis bana oyo bayaka na retard ya baménopause boye, baimpoli, mal à la tête. Bana moko bayokaka te, alinga mata la table, asimba télécommande, alela. Oyokaka na butu, bino bolalaka na mwana alalaka na moi, na butu azalaka miso. Nde bana yango bango wana bozosenga nga lelo nabota. Ah, bana na bino baza bana nanga, bana asataka mpe nde ya bana nanga, bana mama mare sika. Awa bino nyonso ndenge boza awa, bokanisi lelo soki nakwei na nzela, bana na bino bamoni nga nakwei, balokota nga te? Vous croyez vraiment que mwana oka abimi na kati ya libumu noyeka nde aza sase mpo akobokola yo, ya kolesa yo, ya kokunda yo? Lobi ngai natikali déjà pa mindele. Soki nakufi na ndenge ya Poto, batumba nga, bazwa poussière na nga, batie na cimetière ya Basile, mpo na naposa ba aide na bino te. Nafutaki déjà assurance na nga. Bon, nazala mpe musulman, nakokokufa mpe mosquée eyambale na bango nga kaka na bilamba, bake batie nga na se ya mabele. Naboyi moto asalelanga sale, naboyi moto azwelanga cotisation, naboyi bosule motu ya mwana nanga. Comment on va faire pour enterrer ta maman, pour l'enterrement mama? Naboyi moto asule mwana nanga, mpo nabundi na ye, mwana na ngai atanga mpasi, nabundi na ye mpo akóma place aza. Après disparition na ngai, soki Nzambe azosupporte lisusu mbunzu na ngai na mokili oyo te, naboyi mpe mutu adérange mwana na ngai. Arrête de parler de ça, mon amour. Oui, bien sûr, tu peux dire que arrête de parler comme ça, parce que toi tu crois que en dehors ndenge tovivre a akufa eza te. Ngai na oloba ngo normal, parce que je sais que je suis passager. Un jour je vais partir, je resterai pas. Avant na banda koyeba kufa te, mais lelo ndenge natambolaka, nayebaka ke kufa na vie na nga totambola nzela moko. Lobi mpe nakoki kokutana na ye, nakei na nga. À quoi ça sert de hainer les gens? À quoi ça sert de vilipender les gens? À quoi ça sert de critiquer les gens? À quoi ça sert de détruire la vie des autres, le mémoire des familles de par-ci par-là? À quoi ça sert? Soki tola biso passager, lelo ezanga liboso ya bino, lobi ta mosusu ezala lisusu nga te. Ta mosusu moto anosele bino ke elle est plus dans cette monde, ta mosusu mama na nga ou bien mwana na nga. Et puis, et après vous allez pleurer et puis on va passer à autre chose. C'est ça la vie en fait. Eza mpasi sikoyo ke. Bambiaka lokola biso botokende ke ba Alexandra basali eloko te, bayoki nano sentiment mokili te, bagoûter ya rien, bavivre na bango ka sentiment ya ntango mosusu abeti mama matolo, ntango mosusu ayibi mama eloko ou bien asali eloko moko, babelisika motu eloko ko ya vivre na vie ne yango wana. À part ça, mais bambiaka lokola biso boye, Nzambe soki azwinga lelo akozazer nini yango na mokili oyo basalaka? Ngai asali te. Kotonga, natonga. Kotambola na monde, pays asiatique, j'ai neuf pays asiatiques. Europe, n'en parlons plus. Wana nano naloba na ndenge ya Afrique oyo, États-Unis, o Canada, o quoi, j'ai vécu. Pays Afrique, naza na 49 pays Afrique. Continent na biso, na kati ya na baprovince na biso ya Congo, naza ata soki na combien de province oyo nakenda bo. Nakenda na vélo ye, nakenda na moto ye, nakenda na voiture ye, nakenda na bus ye, nakenda na avion ye. Donc na minute oyo pembe nani, je galère na galera kolala libanda, nalala libanda ya kozanga place ya kolala, kotravailler lokola moto ya mosala boy na ndako ya moto, na sukola basali mpo bafutanga na fin du mois mpo naleisa bana nanga, kovivre ki bourgeoisie ya kovisiter Dubai, oza na kati ya hélicoptère, baofaire visiter au Dubai, j'ai vécu ça. Na minute ata kufa soki eyelinga, naobanga nini na kati nanga? Nini yango ekokosanga yi? J'ai eu le temps de savourer ma vie, ma jeunesse en fait, et j'ai fait ça. Nazali nanu mwana moke, j'ai vécu tout. Mpasi nde sikoyo eza baAlexandre, baBasile, bana oyo batikali mike mike, bazwi ata eloko te, bavivre te. Mariage, j'ai vécu mariage, le mariage. Lelo nakoki kozala célibataire avec wifi, mais moi j'ai vécu mariage pendant 14 ans. Oh, piloli le kwakaka, tout, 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 on a goûté à tout en fait. Il y a rien de wow et eloko elengisa lisusu moto na vie na minute oyo, pour moi, je parle de moi, hein. Rien, never. Ntango mosusu soki nako continuer koexister lelo, ça veut dire que peut-être motema malamu nanga moto eza koaccompagner nga ti lelo, baporte econtinue ofungwama. Peut-être charme nanga natikala koétouffe yango te, parce que il y a des fois on peut étouffer notre charme na etamboleli na yo. Soki lelo, soki na 55 ans nakocontinue nanga kobriller et puis koassurer, komotiver bato quelque part, ça veut dire que il y a encore eloko wana esalaka ngelingeli, atiraka bato envers bato dans moi. Ça veut dire que ndeko nanga, zala makasi place oza, mwana yo place aza. Là où je marche, moi je sens que mon fils est à côté de moi. Nayebaka ke mwana nanga, nalobi ya Basile, Nzambe azwa molimo na yo, mais tala nsima ya na moto abundelanga te, ata na ndenge ya bundelanga na nga moko. Ndeko no ya mwasi, kotike te. Spirituellement, mon fils, il est avec moi. Spirituellement, ta fille, elle est avec toi. Fali, merci beaucoup. Spirituellement, ta fille, elle accompagné oti place oza, et puis akoaccompagne oti na suka, et puis aza camarade no, akopesa yo makasi. Alexandre, jouer jeu, c'est ton boulot, tu dois accompagner ta mère. Oza ange gardien ya mama na yo. Na minute oyo mokili ate evilipande mama na yo, toi tu sais, elle, elle sait. Oyebi connexion na ye depuis libumu na ye, oyebi amour na ye depuis atiaki otiaki oleli ntango obimi na maternité, osantaki chaleur na ye, sacrifice na ye, mai ya miso oyo. Omoni, eza na babiloko mosusu oyo biso tobundaka, bana na biso tolukaka te bayeba. Mwana amoni ka oye na lipa, oye na biloko tie likolo ya table, mais ayebi. Tolingaka te bana bayeba ndenge nini tozwaki lipango. Ntango mosusu okendeki oteka nzoto, ntango mosusu obimaki na ekoni moko boye. Savez-le bien, mes amours, une mère qui a son enfant, qui a des enfants, oyo aza na mwana en charge, elle est capable de tout. Quand je vous dis que soki bokutani na mwasi oyo asalaki ndumba na Congo, aza na mwana, bokondane ete, bovilipande ete, azosala devoir na ye. Ta mosusu à travers nzoto na ye, elle peut amener du pain pour son enfant. Je vous demande pas de le faire, mais moi je juge personne. Si je retrouve une mère, une mère, elle est capable à tout. Mama akoki obunda na moto apusu mpo alesa mwana na ye. Mama akoki okota libala moko qui lui convient même pas, mais soki kaka mobali wana aza na amour, affection na mwana na ye. Mobali wana akoporter quelque chose na vie ya mwana na ye, elle est dedans sans réfléchir. Nzambe afungola lipamboli après, mais elle va se mettre dedans pour apporter quelque chose pour son enfant. Et cette femme, elle a fait ça. Ntango tosala yango, tolakisa bana na biso te. Jamais ata outi oteka nzoto na yo mpo omema lipa na ndako, jamais. Ata outi kobima, soki osalaki nini, oyo olobela yango bana te. Tu restes toujours une mère forte. Mwana alie lipa, esengo no eza ke ekufa eloko na se ya motema. A bana nanga, soki bayeba ata ndenge nini nazweli lipa oyo, mais na se ya motema oyebi nauti osala ça, j'ai fait ça, j'ai fait ça, j'ai fait ça. Vilipender les gens comme vous avez l'habitude de vilipender, mais vous le savez très bien, une mère, elle est capable de tout pour l'éducation ya bana na ye, mpona koapporter quelque chose na ndako na ye, mpona kokolisa bana na ye, mpona kotangisa bana na ye. Et cette femme, elle a été ça, elle a vécu ça, elle s'est sacrifiée. Il y a des moments oyo ke mwana atikala koyeba te ndeni mama asalaka mpo ye azala ndenge aza. C'est comme ça, nous les mamans, on a l'habitude de le faire et on a toujours fait ça. Il y a personne qui va dire non. On a toujours fait ça parce que l'amour de maman, c'est plus fort que tout. Une mère, elle est capable de tout. Nga na bato oyo bayebi, na Angola nasukola basani, yaki moto ya mosala mpo na apporter quelque chose na bana. Nasalasalaki boy na ndako ya motu mpo na apporter quelque chose dans ma famille. Je fais ça. Nga nateka déjà na tenda, nafungoli tenda, nateka nani nani, fumbwa na makayabu na Angola, na Ojaenda. Natekaka fumbwa na makayabu. Les gens, ils viennent, je les sers pour amener quelque chose pour mes enfants. Nakanga bato basuki, na travaille ya moto ya mosala kokanga basuki ti na ye oréaliser un jour nakomi mpe boss, nafungoli mpe basalon, nakomi mpe na bato ya misala. Mais j'ai commencé par moto ya mosala na salon ya motu, nakangaka suki. Obengi nga na ye, nakangi ya ata na Poto, nasi nakanga bato suki, suki ya mbongo. Ntango nazali demandeur d'asile, j'ai marché par-ci par-là, on m'appelle, je viens, je fais les tresses. Ça veut dire que si tu as jamais vécu dans ta vie, tu vas te permettre de vilipender la vie des autres. Mais une femme qui a vécu dans sa vie, aomona eloko nyonso nada, sauf rien. Aomonaka vie na ye danse, ye na ye. C'est ce que moi je suis. Mwana mwasi bovilipender lelo, elle sait comment elle a eu l'argent. Elle sait comment elle a commencé 1 euro, 2 euros, jusqu'à devenir 1000 euros et 10 000 euros pour envoyer sa fille dehors à la pays étranger. Elle sait comment des fois mwana abengaka: "Mama, il faut nafuta chambre." Ntango mosusu mwana abengi te, ye na conscience na ye yebi déjà que Alexandra, elle doit te payer des chambres, Alexandra, je dois l'envoyer à manger. Peut-être na poche na ye mpe aza nango te. Ayebi combien de sacrifice asala mpo atindela mwana na mbongo ya biloko mpo mwana nazala lelo. Nzambe ake kobotola ye na maboko. Alors botika kojuger bamama. Vous pouvez insulter tout le monde, mais pas les mamans. Être une mère, eza sacrifice epesameli bato nyonso te. Amour ya mama, c'est plus fort que tout. Une mère, elle est capable de tout pour ses enfants. Bandeko na biso ya basi mosusu onga nayebi bango bazali na Angola, atiki bana na ye, ake Brésil, ake mema biloko na libumu mpo bafuta ye mbongo, juste pour porter quelque chose à la vie de ses enfants. Eza na bamosusu bakanga bango na Babrésil, baza na prison, bana batikala. Mais mokili bavilipender bango, bakanisaki bakendeki mpo na sentiment, nzoka nde bakendeki mpo basilisa nzala na ndako na bango, mpo baza na bana ya bacharge, mpo baza na bana oyo il faut baassumer responsabilité na bango. Nous les parents, on n'est pas censé obligé d'aimer nos enfants, mais on est là pour remplir notre formalité, notre devoir. Biso toza na devoir. Je suis pas obligé de t'aimer, mon fils, ma fille, mais je suis obligé ya koassumer responsabilité nanga comme ta vie. C'est ça, parce que ntango na bandaki komijoter sentiment nanga, tu faisais pas partie. Et quand j'ai remarqué, eh, moi, c'est moi qui ai accepté que tu viennes dans ce monde, donc ça veut dire que je dois assumer ma responsabilité. Je suis là, je suis pas seulement obligé de t'aimer, mais c'est une devoir d'une mère. Il faut naleisa, nalatisa, natangisa klasi. Bomoni mama, eh? Mama ya mwana, mama aketi mpasi ya mama, tokabwana yango ka na cimetière. Mama na yo lelo oza nango te, aolela Nzambe epesa ye. Nzambe, mpo na nini bana baninga bapambolana, oyo ya ngai te? Soki Nzambe apesi yo, Nzambe, mama, bamama bafukamaka chaque jour. Ne croyez pas que président de la République, notre président Fatshi Béton, là où il est, sa maman, elle prie pas pour lui. Elle a des inquiétudes toujours parce que ça peut l'arriver aussi un problème na pouvoir. Nzambe, batela mwana na ngai. Mwana aza déjà président, eh? Bino bokanisi kozala mwana mama ya kozala na mwana ya président nde olalaka pongi? Bokanisi bamama bambape balalaka pongi? Vous croyez ça dans votre tête? Bamama ya banani, ya banema, balalaka pongi? Motema ya ketide ya kimama ezalaka toujours mpo na nzela ya kokóma mpe star. Bakoki oboma ye, bakoki mpe koempoisonner ye. Inquiétude na biso bamama esilaka, tokabola yango na lilita. Soki mwana azozwa te, obandi olela: Nzambe, pambola mwana na nga. Pourquoi bana bandeko na nga? Pourquoi bana bavoisin? Oyo yanga balaka te, oyo yanga aza nango te. Nzambe, ozopambola te, mpo na nini? Mais soki Nzambe apamboli ye lisusu, Nzambe li protège ye, épargne na bato ya mabe. O Nzambe, na nzela na epoison te. Bamama na biso balelaka ntina ndenge tokɔta na se ya mabele. Eza plaire oyo ngai nazala nango na vie ya Gisele, ntina ndenge nakɔta na se ya mabele. Soki obongi makasi, bakomi obangela yo kufa. Bato ya mabe, baassassin, bandoki, poison. Soki oza nango mpe te, libade, malédiction ye na nani ye, bamosusu bazwi ye, mpo na nini ye te? Nzambe, tala ta ye kasi. Nzambe, mpo na nini yanga te? Mpo na nini ya baninga kaka yanga te? C'est ça une mère. Donc tozalaka na contrat moko na bana na biso, eza obligation na biso ya baparent. Moi, je parle pas, je vais pas toucher le père, mais na faire réfléchir ka biso bamama, devoir oyo tozala nango. Mama aza capable ya koteka nzoto na ye mpo amema mapa, aza capable de faire n'importe quoi pour apporter quelque chose pour la vie de ses enfants. Eza na bana mosusu bomonaka alobela mwana mobali, hein? Il va pas te montrer, mais il te dit qu'on ne touche pas ma mère. Si tu touches à sa mère, elle sait ce que sa mère, elle a vécu mpo ye azala lelo. Aza, baza ebele awa, botapote s'il vous plaît. Baza ebele awa bo bayebi consciemment ke yo bamama na bango baleader na vie na bango. Eya na bana mibali mosusu, omoni ka discute entre kicopinage, soki otouche ka mama ne, bosana ye, ata alingaki yo ndenge nini, aboyi yo. Eza na bana basi mosusu, akoti libala, atindeli mama ne mbongo ya biloko, mais biloko alami na ndako, amonaka mama ne mpe ifo ali yango, atia yango na bol, ake kotikela mama bango na ndako. Pour vous dire que bamama baba Nzambe ase. Ntango problème ekomeli mama moko, eza lokola esimbi bamama nyonso ya mokili. Bobala motema ki bomama, botika kovilipender ndeko na biso. Aza na besoin ya prière, aza na besoin ya aide na biso na minute oyo, aza na besoin ya soutien na biso. Botika kojuger par-ci par-là. Lelo disparition ya mwana, soki ekendeki bozo, et après nyonso boexpliquer. Moi aussi, je t'aime. Et après nyonso oyo bosala wana, ekosekwisela biso jeune fille na biso. Bato bafinganga makambo ya Basile, depuis bobanda ofinga, depuis bopesa baversion na bino, Basile asi abima mpona baexplication na bino. Ngaka nde moto na perdante, ye ka nde moto ya perdante. Bomemele appui ntina suka. Bandeko na nga, bo oza kose sentir vilipendé à travers réseaux sociaux, matondo et tia autre personne aussi. Mama motema, biso nyonso to bameme, totekama prix moko te. Moi, à travers tous les gestes que vous avez posés, mobilisation na bino, ça m'a appris encore un plus dans la vie, que ça existe encore des belles gens. Et j'ai vu ça, je lis ça dans vos yeux, que vous êtes des belles gens oyo bose sacrifier. Poto eza facile te. Kongo tobima engulupa, mais poto eza mboka ya baprogramme. Il y a déjà, omoni bato nyonso batondaki wana, vous croyez vraiment bazali na bamosala te? Eza na bamosusu bakataki jour na bango ya mosala. Na journée moko ya mosala na Canada, eza déjà un plus na kati ya vie na ye, mais il a soustrait ça moins ça nake kolanda ndeko na ngai na ntango ya mpasi. Alors baomérite te. Bato bamata te, elonga la petite sœur Bob, bato bamata te. Donc voilà, mes amours, eloko nga nalingaki kaka nasolola na bino vite fait et puis voilà. Soki nazwaki na se prononçaki te, naya nabima na me kopartage douleur wana, parce que nalingaki nga mpe nazali na deuil na nga, na continue nanu kosala deuil na nga, nazwa maîtrise ya nga moko mpo nalela devant bino te, parce que c'est fort. Mwana alamuseli nga nyonso ezali na kati ya libumu na nga. Mwana alamuseli nga douleur nyonso, parce que histoire yango eza même vécu que moi j'ai passé par là. Lelo sorti na nga ezaka mpona osupplier bao balingaka nga na bao balingaka nga te, bao baza na motema ya kibomama. Tosengela Nzambe mawa ya Nzambe apese makasi. Boti kovilipender ye, ata abomaki mutu, ata afutaki mbongo ya visa te, ata soki esalaki boye te, bolimbisa ye, bozala nano akunda mwana na ye. Na bato nyonso baza devant nga, plus de 2600 personnes, na bo baza na fenêtre, pardon, je vous applique, je vous na français ezangi nga. Nazosupplier bino, s'il vous plaît, na moment oyo bovilipender te. Bokanisa te ke makambo eleka na réseau sociaux tomonaka te, on voit tout. Boyokele mawa, boyokela ye mawa. C'est pas le moment, c'est pas le moment. Bino bato boperdre te, bino bato boperdre bana te. Boyebi koperdre mwana na mokili na miniti oyo na mboka mosika, boyebi ndenge bandaki olotelela ndoto te mpo mwana na ye akóma lelo soki nani na vie. Mes amours, botikala kovilipender ye. Oh non, parce que comme ça, parce que comme ça. Baparent mosusu baza ti sikoyo na internet ya baomona mpe ndenge bazovilipender ndeko na bango ya mwasi, et pourtant bango mpe bana na bango baza libanda. Vie eza partout, kufa eza partout. Ne croyez pas seulement ke kufa eza na Canada, na Kinshasa mpe akokaki kozala. Na Kinshasa, soki ezali mokongo na ye, akokende. Botiele na se, bopese makasi. Bo baza na contact na ye, bo baza mobilisé na niveau ya Canada, botika te mama. Des fois on fait pas de, tosalaka bolamu lisusu te mpo mokili ezongisela biso, parce que moi je fais partie ya bato oyo nasala bolamu, moi j'attends pas de retour. Nasalaka bolamu mpo olobi Nzambe azongisela nga. Ata soki azongiseli nga te, accompagner ata nango Gisèle, bolamu wana eganga ata alobi na vie ya Gisèle. Je fais pas pour les gens, je fais pas pour attendre un retour. Nasalaka yango te mpo bolamu lobi ezongelanga, non, parce que ngolu ya Nzambe eza déjà likolo na nga. Être bien avec les gens, ça ouvre beaucoup de portes. Il y a un moment donné dans la vie des enfants de Dieu, il y a le haut et le bas. Ozo trébucher, okende, on dirait okwea, mais yebaka ke il y aura quelqu'un qui va t'attendre la main, akotombola yo place oza otelemi mpe ocontinue, opangusi mabele, ocontinue kokende. Botikala kose moquer ntango ndeko aza na ntango akufa, aza na position faiblesse, c'est là où tout le monde sort pour se moquer. Non, c'est pas bien. Kufa ebetaka kolisasa na baporte ya bato. Lelo tooloba a bamosusu, bokanisa te ke après Alexandre bato bakufi te. Na Canada, il y a toujours de mort. Na minute oyo ata lalala na osola a bamosusu bakota na morgue, bamosusu baza koannoncer bango badiagnostic ya bacancer, bamosusu baza koannoncer bango bamaladi oyo ezanga ata nkombo, eza mortel. Alors bino bato baza kose permettre tout le temps korabaisser, kofinga bato na ntango ya pasi, boyebaka epasi mpe ye obeta tour un jour na porte na bino. Boza éternel te, boza na bana, boza na basi, boza na bandeko ya basi. Me bomotala lelo ke ndeko na nga mwasi, moto akufeli mwana na ye, bazovilipender bongo. Boyokele mawa, s'il vous plaît, pour l'amour de Dieu. Bo balingaka ye Strong, bo balingaka nga, bandeko na nga direct au place baolobelela mwana mwasi wana, bazotraiter ye de tout. Pardon, botraîner kuna te, le péché est partagé. Ntango mosusu yoyaki nonga kotraîner, oluka oyeba makanisi na bango, mais péché na bango, malédiction na bango econtaminer yo mpe eaccompagner yo mpe. Donc voilà. Ah, mon amour, yaya de yaya, allo, eh, nalongolo nana. Oui, allo, naokata, eh? Allo, Santa, les petits naoyo côté, pardon. Bon, mes amours, c'était juste ça. Nakanisi boyoki message na nga et puis voilà, totia mwa comment ekisifa là, moi 5 minutes moko boye ya nani, ya adoration mpona mpe ya son âme, mpe ya âme ya mwana na biso. Nzambe apesa makasi place aza. Donc adoration na otia, soki bato bokoti na compte ya Basile, eza adoration na ye le plus préféré, et puis etikala préféré na nga. En fait, à tout moment quand je parle de lui et je mets ça toujours, en tout cas. Voilà, restez connectés, hein. Merci beaucoup pour la présence na bino, pour la tapotage na bino. Namoni un cas soki un cas nde balobaka soki nani. Donc merci na bo ba participer, na bo ba pesi ba cadeau, namoni ba kombola bango te. En tout cas, je tiens à vous dire merci parce que nazali vraiment déterminé na meka ko talisa bino, ko expliquer bino un petit peu parcours na nga, peut-être yango et okolendisa. Je salue la présence de Mwambila Mukota.